UBC, Université belgo-congolaise, a déjà ouvert ses portes à Kinshasa. Du nouveau maintenant, à côté des facultés déjà organisées: sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, droit. L'UBC inaugure dès à présent une autre grande faculté, la faculté de santé publique. L'UBC est propriétaire des infrastructures qui permettent de maîtriser les outils et techniques de l'avenir. Une ferme agro-industrielle, une télévision moderne, une bibliothèque bien fournie, une salle d'informatique bien équipée, un cabinet d'assistance juridique, un hôpital performant avec un laboratoire d'analyse médicale. Tout cela pour faire de vous des cadres émergents. Avec ses professeurs visiteurs et maîtres des conférences, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats et assure le suivi du cursus du troisième cycle à l'étranger. Inscription, rue Luozi numéro 11 à 13 à Kasavubu. Téléphone 00243 81 60 00 634, 00243 90 61 61 088. UBC, une œuvre signée ambassadeur Mathieu Mobindi. Une occasion à ne pas rater. IFOD, la société de microfinance de la CENCO, vous offre le taux le plus préférentiel du marché, jusqu'à 10% d'intérêt lent pour tous vos dépôts à terme. Vous avez également la possibilité d'obtenir les intérêts échus mensuellement selon le volume de vos dépôts, en dollars et en francs congolais. Avec IFOD, faites vos dépôts à terme, bénéficiez du taux préférentiel et réalisez des grands projets. Offre disponible dans toutes les agences et points de service IFOD. IFOD, au service de tous. Frère, parle-moi un peu de l'histoire là de devenir propriétaire avec 300 $ seulement en Kinshasa. C'est Papa. quoi l'histoire? C'est pas facile, ce n'est pas de micmac, ce n'est pas de la rigolade, c'est vrai. C'est des jeunes entrepreneurs, ils habitent ici. Moi, j'ai tenté, je suis aujourd'hui propriétaire, je paye 300 $. J'ai dit bien 300 $ par mois. Il va te faire les calculs. Les calculs. Tu vas payer pendant un certain moment après la maison. La maison est construite en 9 mois seulement. Mais toi, tu payes 300, 300, 300 chaque mois à Kinshasa. Tu as une maison de 100 mètres carrés. Pendant combien d'années? Payer 300 $, 300 $. Bon, toi Jusqu'à tu es ce mon qu'il soit- frère. Toi tu es mon frère. Je ne vais pas te cacher la vérité. Oui, frérot. Je vais te donner tous les coordonnées. En tout cas, je Tu vais vas bien. entrer en contact avec l'équipe. Mais je te dis, aujourd'hui, mes chers amis, c'est plus facile. Devenez propriétaire à Kinshasa Maman n'a pas avec voulu propriétaire. 300 $ seulement. Tu payes chaque mois Oh. une très belle maison avec trois chambres, deux salles de bain. Je Maman, vous j'ai dis, trouvé une laisse solution, tomber. maman. C'est bon. C'est Maman. fini. Très bien, merci. C'est parti pour ce matin. Bonjour, na bino téléspectateurs nyonso ya Bosolo na politique comme programme d'habitude, hein, un programme hebdomadaire où est tenir lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi à partir de 11h30 jusqu'aux alentours de 13h30, 13h45. Boza ebele, botie ba TV liboso ya bandako na bino, boza kolanda Bosolo et surtout que cette émission a une audience très populaire. Vous suivez également ce programme de partout là où vous vous retrouvez en ce net moment, même na téléphone. Okolanda Bosolo, soki obeti kaka Bosolo na politique. Sur Facebook, nous sommes en direct également sur YouTube. Bozolanda biso na Bunia, na Beni, Butembo, bozolanda biso na Rutshuru, na Masisi, na Mai-Ndombe, na Idiofa, na Kananga, Mbujimai, boza na Mbandaka, bozolanda biso na Boende, na Lisala, na Bumba, mbote na bino, na Nord-Ubangi, Sud-Ubangi, na Haut-Uele, na Wacha, na Durba, mbote na bino bato bazali na Londres, na Paris, bozolanda biso pe na. Mozambique, na Malawi, na Kinshasa, na présidence de la République, partout na ba guérite esika ba garde ebele bazali, ba soda ebele baza kolanda biso, même bato tolobaka ya sécurité na ba wenze, na bandako. Nalingi bino mingi, même na prison centrale ya Makala. Nazoliki ete lelo tokolekisa bango malamu. Mbula ebeti makasi, mbula ebeti lokola mbula ebeti na Kinshasa. Après la pluie, c'est pas le beau moment, c'est pas le beau temps, parce que après la pluie ezalaka mingi catastrophe. Bato baza pembeni ya bandako, baérosion ezali mingi, ezalaka kaka milelo na milelo. Mais na nzela mpe lelo nde toye kodécouvrir liso lokuta monene oyo bato balobaki sur Kinshasa, opération Kinshasa sans trou, parce que ntango oza kotambola na nzela, yo moko koyoka soni, ozomituna, olobi: "Mais tata oyo alobaki makambo ya sans trou azali wapi?" Soki ngai nabandi kos'attaquer na makambo wana, bolobi yo te, vous êtes en train de combattre le chef de l'État. Mais vous avez reçu des gens, vous avez été informé, bato balobi na bino, babeti ntango que nous aurons une opération Kinshasa sans trou, mais sur terrain mabulu eza kocontinue kokoba, baza kosala yango te. Qu'est-ce que nous allons comprendre dans tout ça? Je ne sais pas. Mais nous allons recevoir un conseiller, l'un des conseillers principal ya chef de l'État. Nalobaki yango uta mokolo ya lobi elekaki ke tokoyamba ye lelo. Effectivement, il est là. Esengeli toloba nano mpo makambo eza ebele ya koloba. On va parler. Azali conseiller ya chef de l'État na mai etali énergie, na mai mpe etali mine. Ye tokoyamba lelo na ntongo, maître Michel Eboma. Tosolola na ye tout à l'heure mpona kosolola nyonso. Tokokamata mpe ndambu ya politike ata moke, ata tokozwa nyonso te, mais de passage, lokola conseiller ya mokonzi ya mboka, sango na bango etamboli na ndenge mabe. Baconseiller nde bato bazoboma chef, il est mal entouré. Mosusu bazoloba badiaspora, mosusu mpe balobi incompétence notoire na baconseiller. Baconseiller yango mpe baza accusé abusivement, à tort ou bien avec raison, je sais pas. Bato mosusu balobi ke bazali mpe na mwa arrogance, trafic d'influence, bavedette, un peu toutes ces accusations. Il faut qu'on aborde ça ce matin. Question de créer l'opinion sur les grandes décisions prises par les politiques. Mais je prends d'abord les informations du jour avant de vous présenter l'invité et débuter notre échange tout à l'heure. Beni, RDC, les centres de santé de Loi Noli pillés et complètement incendiés lors d'une attaque des combattants ADF. Une attaque des miliciens Maï Maï fait cinq morts à Kiabongo, près de Butembo. RDC, les bazars au domicile de Kabound. On parlera également de ce sujet. Je ferai une mise au point autour de ça. Nous avons toutes les images et nous avons interrogé aussi quelques responsables oyo bazali attitrés. On va parler un peu de ça. Je disais le bazar au domicile de Kabound après une sorte d'expédition punitive des membres de la garde républicaine. Affaire Chebeya, la VSV demande à la haute cour militaire de tout mettre en œuvre pour obtenir avant toute plaidoirie les auditions des personnes et les personnalités citées par Paul Mwilambwe. Affaire Chebeya, après le début des plaidoiries, la Cour a renvoyé l'affaire au 19 février, au 19 janvier, pardon, en attendant son avis sur la demande de comparution, notamment de Joseph Kabila, ancien président de la République. CENI, le nouveau secrétaire exécutif national, a pris officiellement ses fonctions. Kinshasa, Monseigneur Tharcisse Tshibangu, inhumé à l'Unikin. Musique, la dépouille du général Defao est arrivée à Kinshasa, Nord Kivu. Quatre miliciens tués par l'armée dans un accrochage près de Butembo. Avant-dernière information, Covid-19, le pic a été atteint et nous commençons déjà à fléchir. Jean-Jacques Mouyembe. On termine par cette note: Otis Ngoma s'engage officiellement avec les FC Renaissance. Très bien. Alors, on a fini avec Mayebisi ya tongo lelo. Nous allons maintenant entamer notre échange avec Maître Michel Eboma, conseiller principal du chef de l'État dans matière ya mine et énergie. Maître Michel Eboma, bonne année. Bonne année à vous, Nayo Israël Mutombo, pe na bandeko nyonso bakolanda biso na chaîne na yo. Pe nalingai quand même nakoti awa, depuis oye awa na kasi eza mbala ngai ya yambo nakoti awa, nalingai na félicité yo, pamba te namoni yo mpe nayebi yo na eleko oyo oza na Afrika, namoni oki journaliste, tout ça, ndenge oyo évolue. Nakoti awa, namoni quand même qu'évolution ezali. Il faut tozala quand même en vie comme ça, ko se féliciter mpe koencourage yo. Na encourage yo na émission na yo, na chaîne na yo, mpe na encourage mpe bandeko ozo kosala na bango mosala ekende malamu. Très bien, merci beaucoup. Maloba wana ebeti biso malamu. Bonne santé d'abord, bonne santé, bonne présidence. Non. Bato bakufa kala na présidence, hein? Santé ezali malamu. Ba poison ezali su te. Santé ezali malamu, présidence mpe ezali malamu, mokonzi ya mboka mpe azali donc malamu. Makambo okoloba bato bakufa na présidence, le poison, bisika banso bato bakufaka. Est ce que oyebi ke na gouvernement Ilukamba ya un membre akufaka te? Na Sénat bato bakufi, na Assemblée nationale bato bakufi, na ngambo ya bajournaliste donc bato bakufi. Olobi makambo ya Defao wapi, akufi mpe te. Donc bahumain toza lié na mort, ezala présidence, ezala wapi, bato bakufaka. Mais makambo ya lokuta oyo baempoison oyo basali boye, biso na présidence on ne connaît pas ça, toyebi yango te. Donc poison na présidence ezalaka te, ezalaka nango bamort naturel. Mais soki moto akufi, akufi yo. Donc na mboka oyo, soki moto akufi, seke kaka amelaki eloko, aliaki eloko ya mabe? Non, la mort. Nazolobela présidence, nazolobela mboka. Na présidence. Obosani ke Marcelin Bilomba aza ndeko na yo, epe aza conseiller te. Oui. Bapoisonna ye soki 13 fois, soki 14, soki 3 ou 4 fois, je me rappelle. Mais makambo eleki epai na ye na santé na ye, wakotuna ngai? Président. Eza lokola moto alie biloko ya pilipili, wakotuna ngai? Eza nango kaka question d'entrée, nalingaki nayeba kaka boni santé ya. Aza malamu, aza kitoko, bato baCP baza kitoko, baconseil baza bien. Nyonso eza malamu. Très bien, toza en direct. Question ebele na bato, vraiment na opinion, beaucoup de gens s'interrogent. Ebele baza baconseiller. Avant bokoma baconseiller, bozalaki banani? Bato ebele bazomona lokola vous étiez dans la rue, bosalaka eloko moko te eke boza baopportuniste, parce que pembeni ya Fatshi, catégorie ya bato baza ebele. Nakopesa répartition ya bato yango tout au long de l'émission, mais tokota nano de l'entrée des jeux. Avant yo okoma conseiller ya chef de l'État, ozalaka nani? Mais na comprendre ke yo otuni nga motuna oyo na ntina ete bato baza kotala, bayoka. Mais yo oyebi ngai, omoni ezalaka mpenza bien te ya komilobela, ezalaka élégant te. Mais nakorépondre na motuna na yo, nakoloba boye: de par ma formation, nazali avocat. Nakomi avocat na 2003. Nakasa ndenge nakoloba boye, baavocat ebele, bamagistrat ebele bayebi ngai. Nasali carrière, ata nde naza boye, nazali toujours avocat. Mpe nakoloba no ke ngai nasali stage liboso ya avocat epai ya feu bâtonnier Kisimba Ngoi, nake epai ya maître Nswal, nake epai ya bâtonnier mosusu atika biso. Je suis avocat. Bongo ntango avant même nakoma avocat, tozalaka nsima ya UDPS. Donc bato bayebi biso ntango tobandi na rang ya UDPS, ebele baza vivant. Nakopesa ndakisa ya Remi Masamba, ye aza lokola grand frère na ngai, tobandi edok UDPS. Nakopesa lokola ka ya Bruno Tshibala, ayebi biso ntango tobandi mpenza. Ata bato baza suru te, nakopesa ka lokola, en tout cas bazali ebele, hein? Et puis bato ya liboso babandi koencadre biso mwa moke na parti na UDPS, ça je dois le reconnaître. Omoni mama azalaki na affaires étrangères, Tumba Nzeza, bango baza bapremière dame oyo bamilite na UDPS. Bango nde bayebi biso ntango biso tobandi mpenza na komilite na barang ya UDPS. Sikoyo na eleko oyo Tshisekedi anommé c'est Moleka d'abord comme assistant na ye en 2009, na ntango wana nde toye tokoti sikoyo na cabinet ya Etienne Tshisekedi mpe toévolue ti ndenge akufi. Mais eza na bato mosusu bayebi na bango histoire te, bakanisaka ke tobandi komilite à partir ya arrivée ya Moleka oye moto amema na. Otikala kozala parlementaire debout te? Non, kozala na ndenge wana eza te, ce n'est pas la voie obligée ya kokota. Et puis nga nazalaki une expérience. Non, mais nga azalaki yo UDPS avocat. UDPS na banini? Nga na UDPS, si je ne m'abuse, donc je crois juste après entrée ya AFDL, je crois 97 là. 97. En 97. Omeli mpe mingi te, même moi ba 25 ans. Bon, kozala na parti ezalaka la durée mpenza te, ezalaka apport na yo. Eza na moto mosusu akoya, asali kaka 6 mois, mais apport na ye eza makasi. Donc c'est ça la politique. Eza mpe na moto mosusu asala 30 ans na mouvement moko boye, mais aza na ye effacé, tout ça. Donc et puis donc na parti politique, bawelaka te ke nasala autant, nasala autant. Non, c'est pas ça. Maître Michel Eboma, yo moko olobi awa mpe na présente lokola conseiller ya mine na énergie. Totala nano elongi, tozala sérieux. Yo olobi kotangi droit. Il y a pas incompatibilité, moto atangi droit azala conseiller ya énergie na mine? Non, incompatibilité ezali soki moke te, bien au contraire. Omoni, le collège mine na énergie ezali bafonction oyo réservé d'abord na moto aza na un certain niveau intellectuel. Omoni, nakozwa oyo exemple ya mine. Lelo mine na biso na Congo evandisami na eloko oyo tobengi droit minier na règlement minier. Soki oyebi droit minier te, oyebi règlement minier te, osala eloko te. Mpo na kati ya mibeko na nde balakisi biso mine na Congo ebandi esika boye, ekomi esika boye, eke esika boye mpe esuki awa. Sika ntango yo oyebi yango te, osala makambo ndenge. Et puis nakoloba noke na cabinet na biso ya avocat, tozali un cabinet oyo azali mandataire en mine et carrière. Omoni, bato nyonso, la plupart ya bato nyonso baza na secteur minier, donc nayebi bango avant naya na présidence. Nayebi bango avant naya na présidence, mpo eza déjà notre milieu esika tozalaki. Milieu na yo eza na apport juridique. Apport na yo ezalaki plus juridique, même na niveau ya mine, même na niveau énergie. Apport na yo, bato ebele baconsulta yo en tant que juriste. Okozala par exemple avocat conseil na ministère ya mine ou bien na entreprise moko minière, ça je peux comprendre. Yo koconseiller, c'est expliquer nga un peu job description na yo, mosala na yo, expliquer nga na rôle na yo. Nazali ko Yo koaider chef de l'État na énergie sur base de quoi? Nazali ko Yo otangi makambo ya courant te, makambo ya mine yo otangi yango te. Yo otangi obe makambo ya mobeko, ozo aider chef de l'État na makambo ya mine. Ezali premièrement makambo ya droit minier. Napesa yo exemple: soki étranger aye na mboka na biso, alobi ngai nalingi na exploiter mine, akosala nini? Il faut ayeba na mboka yango mibeko ya mine elobi nini. Mibeko na biso elobi boye: soki ozali étranger, olingi oya koexploiter mine, il faut sala entreprise, donc société, okosala exploitation industrielle. Ngai nazoloba yango, eza mibeko. Akosala exploitation industrielle. Et puis soki azali étranger, mpo asala mine, il faut azwa moto azali mandataire en mine nde akolakisa ye nzela. Donc nani alobi yango? Le code minier na règlement na ye. Donc eza teke moto aye, avandi, abi kaka na ye awa, naye kosala mine. Et puis nakoloba no boye: soki otali baexpert mingi na droit minier epa na biso, donc mingi nayebi bango, bazali bajuristes et puis les avocats. Ne faites pas la confusion na secteur ya mine na géologie. Eza science mosusu, ezali science mosusu, mais droit minier ezwi mwa makambo wana ebele. Olandi ngai? Oza na lolendo ya kozala conseiller ya chef de l'État ndenge oza wana? Mais eloko bato misusu bazoyeba te, président de la République ezali première institution ya mboka, eza likolo ya bainstitution nyonso. D'abord ezali privilège mpe ezali, ce sont des fonctions de prestige ya kosala aux côtés ya président de la République. Nakopesa mwa histoire moke. Omoni, bapersonnalité mingi babima na mboka na biso, babanda carrière na bango na présidence. Nakotangelo exemple ya Lunda Bululu. Avant banommer ye de premier ministre, azalaka na présidence. Léon Kengo wa Dondo azalaka conseiller na présidence. Gérard Amanda Wakamanda azalaka conseiller na présidence. Le professeur Kinzonzi azalaka conseiller na présidence. Savant professeur Malou azalaka conseiller na présidence. Donc kala mingi te awa, donc Luzolo ayaka awa, alobi tolérance zéro, aningisi justice, conseiller na présidence. Donc la présidence ezalaka esika oyo bakoki kopuiser baexpert, bacerveau, mpe batindi bango na bainstitution mosusu. DG actuel ya Régie des eaux azalaka conseiller. Na présidence nakotangelo batableau ebele. Oza na lolendo ya kozala conseiller ya président de la République? Non, lolendo eza ndenge mosusu. Soki ozoboya likambo wana, tika napesa yango forme mosusu. Aloba, oui. Maître Michel Ebo, oui. Okomi conseiller ya chef de l'État. Oui. Okoyebisa biso, oza na matière énergie. Oui. Énergie elingi koloba mai na courant. C'est ça. Natiki mine, nakozwa mine. Depuis ke yo ovandi na Félix Tshisekedi lokola président, yo conseiller na ye, lakisa ngai na actif na yo makambo yo oapporte na chef de l'État et cela eza na impact visible sur le plan énergie, mai na courant. Motuna na yo ezali kitoko. Nakoloba no boye: ntango biso toye na pouvoir, cabinet ya président ezalaka nommé le 12 mars 2019, tosali remise et reprise le 15 mars. Ntango biso toye, tosalaki état des lieux ya secteur ya électricité. Don abandi nango, tosali réunion, le chef d'État alobi: nalingi bopesa ngai état des lieux ya secteur mpe bopesa ngai baproposition, baorientation mpo secteur wana ekende noki. Nde président asalaki, ainitiaki le premier forum ya électricité, voilà, na Matadi. Olandi nga, nous sommes au mois d'août 2019. Toke kuna, ntango toke kuna, tosali état des lieux, toyeli le président barésolution. Donc tolobi na président boye: taux ya électricité ya desserte, donc na mboka na biso, biso tokuti yango na 11%. 2019 tokuti yango na 11%. Tolobi na président boye, eza barecommandation, ezali totoyi boye: 1, il faut totia bainstitution oyo loi ya électricité elobi. Eza nini? Autorité de régulation na Agence nationale ya service énergétique, ARE na ANSER. Eza na barecommandation. Et puis tolobi boye: il faut to relancer bachantier nyonso ya bacentrale hydroélectrique. Et puis tolobi boye: il faut l'État apesa secteur ya électricité moyen atonga bamini micro centrale hydroélectrique. Misala ebandi. Et puis nakoloba no boye: soki lelo omoni agence wana ezali recommandation ya forum ya Matadi. Président na mois de novembre 2019, na réunion ya conseil des ministres, donc baPV ezali, alobi na gouvernement Ilunkamba: boappliquer barésolution ya forum. Nde omoni le président anomaki donc bamandataire ya autorité de régulation, anome mpe bamandataire ya ANSER. Donc lelo ezofonctionne. Tokende na Mbujimai, tomoni ANSER ezofonctionne lelo. Et puis tolobi ke SNEL mpe faut abanda kosala misala, amultiplier. Okozoyeba te, yeba ke centrale hydroélectrique ya Inga 1, ya Inga 2, bagroupe mosusu ekufa kala, ezoki kosala. Au moment où je vous parle, Bajaponais, Bachinois, Baallemand, donc baza na G23, G24, G25, donc bazobongisa yango. Donc misala ebandi. Tokei koinaugurer, donc nakendaki na Inga, on appelle ça le PI ya Inga, ya machine moko monene ezali kosala ke avant la centrale ezwa likambo to kokoso, ye déjà akodétecte, alobi na baingénieur esika biloko ezali koya, bakembala moko basali yango. Ezwaki donc misolo ebe. Et puis bakesani, bake kobongisa centrale ya Inga. Ntango tokomi na 2021 au mois d'août, donc nga te nalobi yango, ezali baexpert ya biso, ya Banque mondiale, ya Union européenne, donc balobi boye: na RDC, taux ya électrification na 2019 ezalaki na 11, na 2021 na mois d'août ekomi na 13,5. Donc tomati. Mais donc naza te na posa bato bamonaka eza biso, eza travail ya bato nyonso, mais ebandi à partir ya forum ya Matadi. To emati, ezanga te nobi yango. Okoki kokende na ministère ya électricité, na kati ya USEM, mindele baza kuna, Bakongole baza kuna, Baafrike babi to na biso ezalaki na 11 na 2019, ekomi na 13,5 na 2021 na mois d'août. Ce sont des choses oyo ezali visible, esalemi. Mais yo omoni te ke na baavenue bakomi kotia bamwinda? Donc misusu ezali énergie solaire, mais misusu mpe ezali énergie oyo euti na SNEL. Donc soki lelo okei na Goma, ozali kuna, okomona ke ville ya Goma azali na taux ya électrification eleki Kisasa, mais ce sont des privés. Donc loi déjà elibéralisaki yango. C'est-à-dire yo moko ozomona ke depuis okoti, oza conseiller chef de l'État matière énergie, c'est que changement ezali, les choses ont évolué. Changement ezali, ezanga te na koloba ngo. Ezali baexpert. Eza balobi ke population, olobela baexpert to ya population? Non. Maître. Eloko fo oyeba boye. Monsieur le conseiller. Oui. Soki conseil na yo opesi ezali efficace, vous avez mis le moyen et qu'il y a un changement, rendement nango, constat ekosalama na population, bautilisateur. Mais sikoyo ozala lolendo nango, yo oyebisaka bato baosala mosala te. La population, discours bazomemela yo. La population, il faut à comprendre. Tokendaka te kaka olobi kaka pas la population. Oyebi ke centrale hydraulique, centrale hydroélectrique ou bien une centrale kaka électrique ya 1 mégawatt, étude nango ya pamba esalaka 12 mois, la saison sèche na saison de pluie. Étude kaka, donc obandi mosala te, étude kaka esalaka 12 mois. Après étude, bavalide yango, ozwi mikanda ya l'État, obandi misala ya 1 mégawatt. Soki ewumeli, ekosala 12 mois à 18 mois. Nayebi so centrale ya 1 mégawatt ya pamba. Le Congo sikoyo ezali neti accès na bisika yango eza difficile. Biso tozali koimporte biloko nyonso ya électricité, ezouta Chine, ezouta Angleterre, ezouta États-Unis, ezouta un peu pas. Donc na Congo, mpo moto asala centrale hydroélectrique ya mégawatt, 1 mégawatt, aza na minimum ya 2 ans et demi à 3 ans. Mpona mégawatt moko? Oui, na mégawatt moko. Sikoyo biso toye au pouvoir na mois de mars, centrale nini oyo yo okosala ya mégawatt moko en 2 ans? Ceux qui Donc parlent jusqu'à présent, ceux qui parlent, nanu bosali mégawatt moko te. Tobongisi oyo ezalaki. Donc lokola na SNEL, bagroupe mosusu ezalaki na panne, batransformateur mosusu ezalaki te. Nakopesa yo exemple: touti na Kasai, na Kananga, tosali centrale thermique ya sika, donc bagénérateur ya sika 3 eza wana. Eza masolo te, ezali wana, bagénérateur misato. Donc centrale thermique ya sika eza na Kananga, ezopesa courant. Alors les gens qui parlent na balabala, bakuta na balabala mibale, misato, bakolia, je sais pas, le pain na nguba, abandi koloba, ayebi te. Et puis na koloba boye, omoni ignorance, donc babombaka yango, baexposaka ignorance te. Eloko oyebi te, il faut ozala na kimia. Donc peut-être bato bayebi ba expliquer yo. Maître. Centrale ata moko te ekoki kosalema en moins de 2 ans. Donc c'est-à-dire na mandat ya Fatshi, il faut pas to espérer que centrale ekosalama? Non. Premier mandat, ndenge wana très clair, non? Attendez. Yo moko olobi jusqu'à présent, maître, naozona maloba na yo. Olobi jusqu'à présent centrale wana botikali kosala yango te, plutôt borecourir na bao bokutaki, bobandi nde kobongisa. C'est ça. Avez dit. Oui. Donc ya sika na mandat ya Fatshi, olobi ke eza impossible, d'autant plus qu'il faut 2 ans et demi. Nalobi ke eza impossible te. Mais c'est ce que vous n'avez pas fait. Que na délai ya 2 ans, okoki kosala une centrale hydroélectrique. Ya 1 mégawatt. Ya 1 mégawatt. Mais pour le moment bino bobandi yango te. Si. Bobandi wapi? Mais yo Centrale ya 1 mégawatt, bobandi yango? Mais yo oyokaki te président dans son discours? Et puis yeba boye, secteur ya électricité eza libéralisé. Bobandi yango wapi? Loba place bobandi. Je réponds na ndenge na moto ayebi la loi. Secteur ya électricité eza libéralisé. Je sais, nayebi ke ya libéralisé. Donc sikoyo l'État akomi plus na rôle ya régulateur. Na bapays nyonso ozoko oyo bato balobaka wana, na Afrique du Sud eza libéralisé, na France eza libéralisé, na États-Unis eza libéralisé, na Belgique oke okomona ke bacentrale oyo eza wana eza ya baprivé, ya privé. Donc l'État congolais atikali sikoyo na rôle ya régulateur. Bitumba na biso ezali ke baprivé baya na secteur wana, batonga bacentrale comme ça se fait partout. Est-ce que vous officialisez? Est-ce que vous avez fait appel? Mais oui. Vous avez Oh, bato baza bazotonga. Ah, bazotonga wapi? Au Congo central, awa na Kisasa, a Kinsuka, Yves Kabongo aza na projet azosala na Lualaba. Baprojet ezali ebele. Ntango olobi peut-être information. Ntango olobi l'État akokóma lokola régulateur, oui. Elingi koloba l'État akofavorize ka bango comme manager. Akofavorize bango baya mpona badéveloppe. Bango sikoyo badéveloppe, bacrée bacentrale na bango. Bacentrale na bango. Bakotekela biso courant. Babandi koteka courant, mais sikoyo l'État gagne quoi dedans? Atikali lokola régulateur. Abandi ozwa nini? Akobanda ozwa bataxe, baredevance et puis les impôts, comme ça se fait partout ailleurs. Yango na Chikapa mpe ezali. Na Chikapa, j'ai vu. Mais nakopesa yo exemple ya Chikapa. Est ce que oyebi ke centrale oyo ezali à Chikapa ezalaka ya SNEL? Régime oyo eleki nde elongolaka yango na SNEL, epesi yango na privé. Moko aza wana belge. Mais soki ozwi taux ya électricité ya SNEL, et puis nayebisa yo boye, le courant na biso awa, prix oyo tofutaka ezali le plus bas ya monde entier. Oza journaliste te, zwa prix ya Brazzaville, ya Angola, ya Togo, ya France, omona voilà. Na voyageaka, nayebi ke courant na libanda ezozwa place ya Epai na biso, c'est beaucoup plus la spéculation, mais réalité oyo biso tozali komona eza, donc makambo nazobisa. Ntango ozosala comparaison ya bongo, osali mpe olobi na bamboka nyonso ya libanda SMIG ya likolo, bino SMIG eza na se. Fosaka mpe bacomparaison ya bongo. Yo tulinga makambo ya électricité. Kasi soki olobi tokota exemple, nga na ndimi ke na libanda courant eza talo mingi par rapport a oyo tofutaka awa, mais oyebi mpe ke bofaillir parce que na libanda SMIG ya likolo par rapport a oyo tozali. Mais soki olingi makambo ya wana, okobenga bato baza kos'occuper na économie na finance, baya koexpliquer oyo yango. Maître Michel Eboma. Oui. Bato ebele bazo ozoyoka makambo ezolobama mpona baconseiller ya président de la République. Oui, nazoyoka. Vous êtes des incompétents. Oui. Bozali bahautains. Oui. Boza bajouisseurs. Ah. Boza bato boye kobebisa mandat ya Fatshi. C'est ça, non. Et puis nakoloba boye na bandeko bazali koyoka ngai mpe Israel olanda ngai na bokebi banso, il faut bato bayeba ndenge nini l'État efonctionnaka na mboka na biso. Constitution na biso elobi boye: institution ya liboso ezali président de la République. Aza na kati eloko oyo on appelle pouvoir exécutif. Pouvoir exécutif na mboka na biso ezali, on dit en français, bicéphale. Eza d'un côté président de la République et de l'autre côté le gouvernement. Bango mibale nde sikoyo basali pouvoir exécutif. Donc sikoyo moto aza chef ya pouvoir exécutif ezali président de la République. Ye nde aconvokaka le gouvernement en conseil des ministres mpe aprésident yango, badébattre, bazwi badécision, gouvernement akei koexécute yango. Sikoyo bato bakomprenaka te cabinet. Cabinet, bato bakoloba na balabala, cabinet ya président euti na makanisi ya motu te, euti na mibeko. Awa naza na journal officiel, ordonnance oyo ezali koporte organisation mpe fonctionnement ya cabinet du président de la République. Cabinet, le président afonctionnaka ye moko te, afonctionnaka na cabinet na ye. Nalingi natangela yo article 2 ya loi wana. Eza loi ordonnance numéro 9/003 du 20 janvier 2009. Eza loi oyo biso tokuti. Elobi boye na article 2: le président de la République a pour mission, le cabinet du président de la République a pour mission d'assister le président de la République dans l'exercice de ses prérogatives de chef de l'État. À cette fin, il est notamment chargé de, voilà sikoyo makambo oyo cabinet ya président il faut esala. Elobi boye: étudier toutes les questions qui lui sont soumises par le président de la République. Donc président akoki kopesa na cabinet na ye toutes sortes de questions mpona baétudie yango, ya baroute, ya diplomatie, ya mine, ya électricité, ya akopesa yango abi boétudiele ngai likambo oyo. Epai alobi boye: proposer au président de la République toute mesure jugée nécessaire ou opportune pour la bonne marche des affaires de l'État. Wana bato babengami basala makambo ezali bamembre ya cabinet ya président, principalement baconseiller na ye. Étudier, analyser, évaluer toute question touchant au domaine politique, juridique, diplomatique, économique, social, culturel de la vie nationale et faire des propositions au président de la République. Et puis, balobi boye, suivre l'activité parlementaire. Wana cabinet ya président. Et puis, suivre l'activité gouvernementale. Donc, ba membre ya cabinet ya président baza appelé, loi nde elobi yango, bolanda activité ya gouvernement et puis examiner ba projet de loi, ba organiser le temps du président, ba traiter le courrier adressé au président, ba assurer la diffusion, la conservation ya ba textes légaux mpe ba assurer organisation ya ba cérémonie, makambo surtout oyo etali le président. Donc bamembre ya cabinet ya président, mosala na bango yango wana. Alors ngai eloko nazali kokamwa, c'est comme si bato balingi te bamembre ya cabinet ya président basala mosala na bango. Bamembre ya gouvernement, loi mpe epesi bango compétence na bango. Biso, loi nde epesi biso compétence wana. Donc ngai, exemple, na secteur na ngai, nakoki kopesa na président projet moko ya orientation sur secteur ya mine, ya électricité mpe ya mai. Le président ako étudier, soki approuve yango, ye nde akopesa yango na gouvernement, na conseil des ministres. Le conseil des ministres, makambo nyonso oyebisa président, président ndima yango te. Yo ozalaka na biso kuna. Non, mais aloba na ye. Olobi na ngai ke bokendaki forum na Congo Central. Bosali forum, barésolution ebimi. Courant na mai oyo tobandaki kozela, totikali komona yango te. Président de la République aye liboso ya deux chambres parlement. Ntango aloba makambo nde na décembre, attaqué déjà SNEL na Régie des eaux, ayebisi bango clair, yango nde population azoréclame mai na courant ezali te. Yo oza conseiller. Monsieur Israël. Biloko bokenda koluka. Ne faites pas l'amalgame. Je ne fais pas l'amalgame. Ne faites pas l'amalgame. C'est-à-dire conseil na yo ekouta likolo. Président alobaki boye te, alobaki boye te. Alobi boye, alobi nazali kokamwa mpe nazali koinvite bato ke ndenge nini centrale hydroélectrique ya Busanga na Lualaba esili, mais nano abandi kopesa donc électricité te. Alobi namoni lokola absence ya coordination mpe ya management. Sikoyo bato baza na chaîne ya coordination wana, bango nde faut babousculer makambo mpo centrale ya Busanga esala. Mpe faut bosala suivi, non? Mosala na bino. Na tozali kosala suivi. Je ne peux pas venir. On va passer les mandats de parti sans courant, sans électricité. Ça le tiaka bongo te. Mais oui, ezani. Je ne peux pas venir ici na plateau ya télévision, donc na bandoloba na yo makambo oyo nasalaka kuna. Eloko ngai nazoluka nde nayeba makambo yo osalaka. Ngai na me nayebi so yango, ngai nakoloba, bon, nakoloba na yo ke banote ya collège mine et énergie esalami mingi likolo ya centrale ya Busanga. Soki même omonaki président alobi yango, ntango mosusu mpe euti kaka na collège oyo mine et énergie. En tout cas, tokoloba makambo oyo bapreuve ezali, banote ezali. Soki omoni même makambo mosusu ebouge, mosusu mpe euti na collège mine et énergie. Nakopesa yo batémoin lokola ancien ministre ya énergie, azalaka na gouvernement, akende sikoyo na ministère mosusu, Estache, ayebi makambo mosusu wana. Nde omoni lelo autorité de régulation ebandi. E nakoloba no boye, omoni na absence ya autorité de régulation ya électricité, bainvestisseur mingi étranger bazali kobanga koya. Babi: "Ah, tokokende koinvestir na mboka oyo régulation eza te? Ah, tokokende te." Donc bazali kosenga biso autorité de régulation, nde totie yango, omoni ke babandi koya, tobandi koya. Mais toza conscient, oza conscient ke na Congo toza na problème ya courant na mai. Mais wana eza likambo. Eza problème oyo bokuti, non? Eza likambo tokuti. Et puis nakoexpliquer yo boye, Israël, secteur ya électricité, ça fait plus de 35 ans investissement esalema te. Omoni la centrale ya Inga 1 na Inga 2, je vous dis la vérité, soki SNEL azalaka na baingénieur ya makasi te, mbele les deux centrales esalaka su te. Nalingi natuna question moko. Oyebi pourquoi? Nalingi natuna question moko ya curiosité, ekoaider bacongolais. Ah. On va pas rester là dans les explications des conseillers, des conseillers. On va tirer les choses au clair. Ça, vous allez conseiller. Ah. Si vous étiez président de la République, comment vous comptez résoudre le problème ya courant na mai na Congo? Je vous laisse le temps. Expliquez ngai comment on résoudre le problème ya courant na mai. Si vous étiez président de la République. Résolution ya problème wana ya. Électricité, le président ayebi yango mpe azali ko appliquer yango. Lisu bongo te. Napesa yo réponse. Soki yo ozalaki président de la République, tika Fatshi, explique nga lokola expert. Réponse wana, voilà, ezali boye. Tokobanda d'abord kotala bamboka oyo bakomi na taux ya électrification makasi, basali ndenge nini. Na opesi exemple ya Maroc. Taux ya électrification ya Maroc eleki bapays mosusu ya Europe. Bon, sikoyo na Maroc basala bamicro mini centrale hydroélectrique ebele et puis la plupart bato basimbi donc électricité, donc basociété wana, ce sont des privés. Il faut loi oyo kolibéraliser le secteur. C'est une très bonne loi parce que la SNEL azali incapable, ezala SNEL, eza solini ya kopesa électricité na pays oyo azali na territoire ya 2 345 000 km carrés. C'est impossible. Yango wana il faut baprivé. Alors sikoyo il faut kopesa baprivé accès, baya batombola to. Et puis sikoyo SNEL, to réforme yango mokie mpo donc la SNEL azosala la production, le transport d'électricité, mpe azali kodistribue, mpe azali kocommercialiser. Eza kozala mwa charge mingi na ye. Tokoyeba soit atikali na aproduire, atransporter, sikoyo aluki moyen ndenge nini kodistribue mpe kocommercialiser. Mais kosala nyonso wana ezozala mwa charge. Soki totie yango na nzela, okomona ke au bout de 2 3 ans to ebandi komata malembe malembe, ebandi komata, ebandi komata, mpo industrie ya électricité eza industrie esengaka mbongo ebele et puis ezwaka temps. Nakopesa exemple: Mobutu azwi bokonzi en 65, asali centrale ya Inga 2 en 72. 7 ans après aye kosala centrale ya, non, asali centrale ya Inga 1 en 72, aye kosala centrale ya Inga 2 en 82. Ozolanda nga? Donc à peu près 17 ans après. Donc ezali bamisala oyo ezwaka temps. Mais sikoyo moto ayebi te, azocroire une centrale hydroélectrique eza lokola ozolamba fufu, ozwi mai na fufu, obaloli, ebeli. Non, esengaka baétude makasi. Donc likambo, mais je peux te dire que nous sommes sur la bonne voie. Nous, nous sommes pas des fanatiques, hein. Esika mabe ezali, tokolobaka mabe ezali. Esika oyo esimbi te, tokolobaka esimbi te. Mais na secteur oyo, nous sommes sur la bonne voie. Soki toke 2 ans, 3 ans, okomona ke nous sommes sur la bonne Donc, voie. Selon yo, ce qu'il faut faire en priori, lokola bapesi nzela na baprivé, bakoki kokóma bapartenaire na courant, soki bafavorize yango mingi, moko ya basolution. Oui. Mais napesi yo exemple même la Régie des eaux, même la Régie des eaux. Oui, eza mpe libéralisé. Libéralisé mpe. Napesi yo exemple na Goma, ezali baprivé. Virunga na Sokodé eza privé et c'est le cas dans tous les pays. On ne va pas koya inventer la roue. Non, c'est le cas dans tous les pays. Afrique du Sud. Donc c'est de cette manière que vous allez résoudre. C'est de cette manière que donc likambo ya courant. Donc le roi bato ya Rigini, le roi bazalaka na bamai te, baza na courant mpe difficilement. Toloba Rigini salo. Ozo parler de l'eau ou bien courant? Eza énergie. Napesa sikoyo makambo ya mai. Donc ndeko na ngai, omoni bainstallation oyo ezali ya Régie des eaux, batongi yango ntango Kisasa azalaka na 3 millions d'habitants. Ozomona usine ya Ozone, ya Njili, donc bisika mosusu ezali ntango ville ya Kisasa aza na 3 millions d'habitants. Lelo nous sommes plus de 15 millions d'habitants, bastructure etikali ndenge wana. Et puis bastructure yango, investissement ya malongo esalami te. Omoni machine azalaka na durée de vie, ata usine azalaka na durée de vie 20 ans, 30 ans. Ntango biso toye, tokuti ke na Kisasa besoin ya mai ezali ya 1 million de mètres cube jour, mais capacité ya Régie des eaux ezali autour ya 400 000 mètres cube jour. Tokuti baprojet oyo elala ezalaki nini? Usine ya sika ya Ozone na usine ya sika ya Lemba Imbu na koréhabiliter usine ya Njili. Na programme ya 100 jours, bamachine esombama ya Njili, eza installé. Soki oke na Njili, okutango. Nde tobandi chantier ya Ozone en 2019, nde tobandi chantier ya Lemba Imbu. Année oyo, Israël Mutombo, nakobenga yo, tokokende. Ces chantiers là seront ekosila, donc inauguré. Nalobi na yo, année oyo nde okomona Ipene akozwa mai, donc ya pompe pan emati Ipene. Zwa rendez-vous na ngai, toke na yo. Bato balikini salongo nde bakozela nanu. Si bakozwa mai ekouta wapi? Na usine ya Lemba Imbu. Donc Bachinois baza kuna. Mais bango bazozela mpe nanu. Bacoréen. Ekosila ka? Ekosila, nalobi na yo, année oyo. Année oyo kaka. Le Collège Mine Énergie ekendaka chaque 3 mois, donc kovisite yango chaque 3 mois, nayebi si yo, hein. Donc tuna bato ya Régie des eaux, chaque 3 mois. Visite soki okendaki ya Katende, yango oyo. Te, makambo ya Tozosolola sikoyo, on va parler. Provocateur. Te, provocateur te, faut toloba bongo. Nakotika oye na plateau ya makambo ya Katende, toloba te. Yo moto osala 10 ans pembeni na Etienne Tshisekedi, faut nalakisa yo video yango le moso obosani. L'homme est appelé à évoluer. Eza yo, naza na bainformation ke bakonzi ebele bafutaka mpe SNEL te, bafutaka mpe Régie des eaux te. Oh, mais wana eza vérité. Eza pasi. Non, bakonzi kaka te, baentreprise mosusu. Ebele, même public ya l'État. Efutaka te. Mais eza grave. Il faut bafuta. Eza na badossier mosusu nakoloba no te mpo eza loi na biso ya cabinet epekisi biso, mais je peux dire que eza na badossier eza na présidence et que na gouvernement, de telle sorte que na finance bafuta. Et donc la SNEL, et n'oubliez pas que ce sont donc des sociétés commerciales. Soki ateki eloko, il faut à récupérer mpe azwa mwa bénéfice po continuer. Soki bato bakofuta te, la SNEL ekokufa te, Régie des eaux ekokufa te. Petit peuple aza na courant stable te, bazofutisa ye yango, mais bato bazobénéficie nango de fois 24 heures sur 20. Ekoloba ndenge wana te. Clair, ngai moko naza victime. Oloba ndenge wana te, parce que ngai moko naza victime. D'une manière générale, Bacongolais, ezala grand peuple, petit peuple, balingaka donc kofuta te. Te. Biso toyambaka. Biso tozofuta. Oyebi pourquoi? Méfiance, yo. S'il vous plaît, maître, méfiance s'installer. Pourquoi? Toza na contrat, yo oza juriste, obligation de résultat. Toza na obligation de moyen te mpo na maetali courant. Yo opesi nga, nga na futi, ça c'est clair. Mais sikoyo courant oyo tozosalela par rapport ya oyo bazofutisa biso, c'est incompatible. Vous avez des quartiers oyo moto asali un mois, azwi courant huit fois. Non, soki oza koloba aza na molili, ndenge bofutisa courant? Nous devons savoir de quoi nous sommes en train de parler. Lorsque vous parlez du prix wana, ekoyi makambo ya ministère ya Économie na bato ya SNEL bakutana na ministère ya Portefeuille, basololi sur prix. Mais nous, ce qui nous intéresse, c'est la production. Courant ezala, prix eza sikoyo ezali un peu de même. Oyebi ke bozopesa bato courant te na ndenge oyo bato. Non, quand vous dites que bozopesa bato, est ce que nga naza SNEL? Yo oza SNEL te, oza conseiller ya président. Naza conseiller. C'est votre pouvoir, c'est votre pouvoir. Non, donc on a fait et puis nous, on n'a pas vraiment besoin toya koloba na bato na public mamu. Tozozela. Biso topesaka rapport na président via la direction du cabinet. Nous attendons le résultat. Non, il faut kozela muke. On attend le résultat. Très bien. Alors, nous sommes en direct. Bozolanda biso, boza ebele TV za radio te. Oh là là, oh là là, même sur Facebook, hein, merci pour tous les commentaires, des appels, bato bazo koma ba message na bango. Si vous n'êtes pas convaincu na makambo nyonso conseil azoloba, les avis eza partagés, c'est la démocratie. Il faut tirer à boulet rouge. Mais si vous estimez qu'il est dans le bon, tant mieux, il faut aussi l'appuyer, ça c'est clair. Nous sommes en direct sur Solo Télévision. On va parler de Katende. Oui. Katende, parce que okendaki. Moto ya liboso akendaki Katende mpe ezalaki yo. Ntango ozwi pouvoir, yo nde okendaki. Mais malheureusement, quand vous arrivez à Katende, au-delà du travail pour lequel vous êtes allé sur place, incident mosusu ebotami. C'est cet incident-là nde créaki quand même mwa clameur ya bato. Chacun a interprété. Osali bien. Nazopesa opportunité. Lakisanga image wana. Parce que bato batala quand même. Omeka nanu kofixer opinion, il s'agit. Yo oza provocateur. Il n'y a pas de problème, nazwa mama. Donc on va d'abord voir ce qui s'est passé. Ce qui s'est passé, azalaki na Katende. Moko ya président Bache, moko ya conseiller chef de l'État, asala 10 ans, arrogance esali. Ngai biloko ya bongo natikaka te, nde biloko ya bongo nalobaka Nzambe tokóma lobi na 11 heures, tokóma na 11 heures. On va suivre en image. Moto oyo azoloba na video wana eza ye. Yango eloko tokosenga Précieux Moyoko, ntango ozotia video, kabola yango lokola okabola régie, kabola yango ndenge okabola régie na plateau. Comme ça to permettre ye moko maître azala awa, comme ça na katikati koto na loboko na ye mobali tozala na video wana ye moko aza komitala, et puis mama oyo ya mbilo oyo ye aza mosika. Allez, à tout à l'heure. Pas normal. Attention, monsieur, attention. Attention de vous dire, s'il vous plaît, monsieur. Ah, monsieur l'abbé. Oui. Ce n'est pas normal. Je suis le CP. Je dis, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Je suis le CP. Non, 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 ce n'est pas normal. Attention, attention. Je vous dis attention. Attention. Dis, il s'amuse avec moi. Moi, j'ai risqué ma vie à l'UDPS. Hein. J'étais le conseiller juridique d'Etienne Tshisekedi. J'ai fait 10 ans, 10 ans conseiller juridique. S'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est fini. Vous jouez avec moi. C'est fini. Allons-y, allons-y, allons-y. Je vous raconter. Attention, monsieur, attention. On perd le temps. Je vous dis attention. On perd le temps. Attention, attention, Bingate. Attention. C'est comme ça. Si c'est quelqu'un qui vous attention. S'il vous plaît. Non, mais aza na niveau asimba ya nzoto te. Remi aza likolo na ye te. Remi kakwa nde moto aza na mwa di na site oyo. Oyo azolunga asala wana ekozukela ye mabe. Remi aza na autorisation ya chef de l'État. C'est Rémi. Rémi, c'est mon ami. Non, il n'est pas votre ami. Parce que vous, ce que vous dites là, ça fait très mal. Ce monsieur-là. Non. Non, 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 il ne peut pas. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Moi, je veux toucher de vous, vous me connaissez. Allons-y. Monsieur, mais vous aussi, c'est quoi? Tout le monde a risqué sa vie. Non, non, pas de la même manière. Ah, monsieur l'abbé. Pas de la même manière. Pas de la même manière, monsieur l'abbé. Pas de la même manière. Non, non, tu m'as manqué de respect, moi. Vous m'avez manqué de respect. Tout le monde a risqué sa vie. Nous, nous avons risqué notre vie. Arrêté plusieurs fois à cause de ce parti. Mais je me suis dit, on laisse ça. Il y a plein de gens qui ont risqué plus que les autres. D'ailleurs, Ntango nini oyo ezalaki député ya kiaka te, ntango ezalaki zamba député ya kiaka te, tout là siko. Très bien, merci. Désormais, c'est comme ça. Olobi biloko na yo. Tozongisa yoka video na yo moko olobi. Évêque Pascal Mukuna toujours en attente. Tozoluka nani ya koaffronter évêque Mukuna. Bato ya PPRD FCC. Nani akoaffronter Mukuna? Mukuna alobi likambo ya mboka ekufa, le chef de l'État avait raison akoloba ke Congo ekufa nango. Bamosusu balobi Congo ekufa te, le président avait mal dit. Mukuna aza na besoin ya mutu nyonso aza na PPRD na FCC. Napesi félicitation na Jimmy Kitenge, na Serge Chibin, na nani Aristote Ngarime, baoyo bilenge bauti kotombola bango, Shadary auti kotombola bango, bakomi ba communicateur officiel na compte ya PPRD. Topesi bango longonya, bilenge esengeli bazwa esika. Félicitations les amis pour la réussite et puis pour la promotion bozwi, bosalela mboka, bosalela ba individu te, bosala ba mboka. Mais naza ko rappeler que Mukuna atikali na tente aza kozela. Oyo ayebi ka ko affronter Mukuna, oza moto ya PPRD. Kobanda na Shadary ti na se, soki oza intéressé, yaka awa ko démontrer Mukuna ke mboka ekufa te, botikelaki ye mboka malamu, botikeli Félix Tshisekedi mboka malamu. Soki pe omoni ke mboka ekufa, Mukuna aza na ba éléments ko démontrer ke Kabila nde abobaki mboko régime oyo euti koleka. Le débat est ouvert, si vous voulez prendre la main, contactez par ce numéro, on vous donnera l'opportunité. Alors maître Eboma, Michel, conseiller asala 10 ans na Etienne Tshisekedi, conseiller juridique. Peter Pazalaka, Peter Kazali Pazalaki conseiller juridique, hein? Oui. Ye nde succédaka na yo? Non, non, non. Lui là, azali déjà na parti, mais il a été nommé, si je ne m'abuse, en 2015. Yo nde ozalaki avant ye? Oui. Très bien. Na Katende, pourquoi Katende ezosila ti lelo te? Biloko ebele oyo esengelaki etonga Katende, mosusu ekangami awa na Lubumbashi, na SNCC. Naza na ba image, eza ebele ekangami kuna. Finalement Katende soki esilaki, ufa soulagement na coin wana ekoya kozala. Mais ti lelo ezosila te. Eloko nini ezofreiner yango? Okendaki kosala nini na Katende? Voilà, merci bien Israël. Omoni, d'abord nakoloba que bandeko oyo bamonaki image, bamingi babengaki nga, batunaki, ainsi de suite. Mais tel que l'image a été présentée, ça ne reflète en rien la réalité. Nakoloba no boye. Tango biso toye Na présidence le 15 mars 2019 nde nabandi mosala. Toye ko initier mission ya kokende na Katende, le collège mine et énergie, parce que président na discours nalobi natie priorité na ngai électricité. Toke na Katende juin juillet 2019 na régime oyo ya Fatshi Béton. Je pense toza bato ya liboso toke esika wana. Tokendaka sur base d'un ordre de mission. 2019 toke, tokoti na Katende, tokutaka zamba, matiti ebale. Ezalaki na l'époque ya gouverneur Martin Kabuya. Ntango tozongi na Kinshasa, tosali note ndenge nini tokorelancer site wana ya Katende. Note wana emati, tout ça. Na novembre, note wana eke na gouvernement. Donc ministre ya époque ya énergie, Eustache, aza vivant, azali. Eke na gouvernement, esali je crois 6 mois ke na gouvernement. Le ministre alobi, balobi lokola eza important, c'est mieux ezala porté na président de la République. Nde président a instruire donc directeur de cabinet, alobi mpo na makambo ya Katende, nalingi to installer comité moko ya pilotage. Nde directeur de cabinet, conformément na loi na article 5, aye kozwa décision, basali comité de pilotage mpona korelancer site ya Katende. Na kati ya comité wana, donc décision ezali awa, président ya comité de pilotage ya Katende ezali nani? Ezali directeur de cabinet ya président. Superviseur ya site wana ya Katende na ndenge makambo kosala ezali donc ministre ya ressources hydrauliques mpe électricité. Rapporteur ya comité wana ezali nani? Conseiller principal en matière ya mine, énergie, cabinet ya chef de l'État. Décision yango oyo. Le comité ezalaki na bureau. Le bureau est composé ya directeur de cabinet, ministre ya électricité na rapporteur oyo azali conseiller principal mine. Donc ngai nde naza kooccuper ces fonctions là na bamembre ebele baza na kati. Donc décision yango oyo, bamembre ebele baza na kati. Nde sika makambo ya korelancer Katende donc ebandi. Lokola problème ezalaki na société oyo azwaki marché ya kotonga yango, société Angélique, nde bafinancer mosusu baye, baconseiller mosusu, baCP mosusu basali makasi, toye kozwa groupe moko ya bafinancier na nkombo ya IIB, IIB yango oyo. Parmi bato oyo basali ke groupe wana ya bafinancier baya, il faut nazala honnête, ezali CP ya Ecofin, c'est Bilomba, nde babundi mpona bagroupe oyo baya kopesa finance mpo to relancer yango. Bamission esalami, ainsi de suite. Ntango ekomi ke président akende visite na ye na espace Grand Kasai, akende espace Grand Kasai, coordination ya mission wana esalamaki. Y avait moto moko azali kodiriger yango na kati wana. Y avait des sous-groupes, sous-commission. Moi, je chapeautais sous-commission etali électricité, eau et mine na voyage wana ya Kasai. C'est dans ce cadre là ke biso CP mine tokei na site wana. Nous sommes, je crois, le premier. Donc directeur de cabinet adjoint oyo tozalaki na ye ainstruit ngai, alobi CP na CP mosusu oyo moi na image wana azali CP babengi na nkombo ya Teo Chilumba, abi bokende kuna mpo président akoya kuna, mais bino il faut bozala puisque c'est vous qui allez nous faire rapport. Nga nde CP mine akopesa rapport. Voilà, awa eza boye, awa eza boye. Nde tokei. Ntango tokomi ya 10 km na site wana, le directeur du cabinet adjoint abengi nga, alobi na nga président akoya lobi, mais lokola bokomi tout près, bokende quand même. Nde tokomi na site, tokoti na kati. Nakoépargner makambo mosusu parce que étant un homme d'État, naza na obligation ya réserve. Tokoti na site, tokuti bato mosusu. Nous étions les derniers arrivés parce que quand on est arrivé, donc tomoni bato mosusu bazobima parce que baapprenaki que président akoya su te. Ntango tokoti na site, na kati ya site, donc réseau elaka un peu mobulu. Donc mutu moko abengi nga, abandi komenacer nga. Na téléphone? Oui, na téléphone. Okoti kuna kosala nini? Est otuni ngai, otuni ngai oke kuna ndenge nini, ainsi de suite. Na répondre ngai bi je suis venu avec un ordre de mission, donc na ye ekotambola te. Un ordre de mission yango na ye awa. Ordre yango eza awa. Ça c'est la décision oyo esali e créer le comité. Très bien. Yeba boye, CP, Dircab, un conseiller atambolaka te sans autorisation. Donc soki omoni CP ake esika seke aza na un ordre de mission. Soki oza na yango te, awa na aéroport okoleka te. Alors donc bato oyo tokutaki na kati donc babimi bakei. Tango biso tobandi kobima à 100 mètres ya barrière, namoni bato bazalaki na barrière, ils ferment la barrière. Toye, nayaki nga moko te avec le conseiller CP mosusu. Bakangi la barrière, totuni wana, nga natuni ngai mais likambo nini bokangi ba non, balobi na biso ke donc bino bobima te. Parce que l'image on dit que il voulait entrer. Non, j'étais dans le site. Balobi na biso ke bino bobima te. Natuni mais qui vous a dit ça? Oh non, bozela, eh bozela. Tovandi na véhicule 10 minutes. Nde tokiti, tobandi otuna mais eza nini? Un policier nous dit batu balobi na biso ke bobima te, baza na kati kuna. Eh, ba bureau moko eza wana. Alors tomoni deux personnes bazoya. Nous sommes à quelle heure? À 17h30. Donc ici à Kinshasa, les gens parlent de Katende. Eza wapi? Katende ezali na 110 kilomètres ya ville ya Kananga. Et nous sommes à 17h30. Pozonga ti na ville, il faut 4 heures de route. Donc nzela wana eza zamba, eza ville te nde bato bayoka. Non, eza zamba. Alors tomoni bato moko mibale baye, donc balobi na biso ke donc bino banani? Donc bozosala nini awa? Bozo filmer. Tobandi ko expliquer bango ke biso nous sommes venus en mission, tozali ba conseillers principaux ya chef de l'État, toye na équipe d'avance mpona topesa rapport. Ah non, donc bino banani? Bokoti na ndenge nini? Bozo filmer. Et ce que je vais vous dire, omoni batie image donc ya garde républicaine. Garde républicaine alobi na bato wana. Garde wana boyaki na ye? Non, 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 non. Donc nous sommes venus sans garde. Donc na chauffeur kaka. Alobi na bango abi bato oyo on les connaît. Donc baza ba chef na biso, ye aza CP ya mine et énergie. Il ne voulait rien attendre. Nous étions séquestrés na site wana. Ba conseillers principaux ya chef de l'État mibale par des gens sans titre. Ba séquestré biso. Barrière fermée. Yo ozalaki na ba garde te? Non, nazalaki na garde te papa. Bango bazalaki na ba garde? Je ne sais pas. Bongo ba garde wana ba utaki? Non. Garde présidentielle autaki wapi? Ba garde ba garde bayaka site nyonso oyo président akoya avant ya garde républicaine eyaka. Donc wana baza bayaki komi pona équipe d'avance ya sécurité. Voilà, ya sécurité ya chef. Bango nde balobi na bango mais bato oyo toyebi bango, botika bango bakende. Il ne voulait rien entendre. Yango nde. Nous sommes à 17h30, pozonga na ville, ça fait 4 heures de route. Eza zamba. Donc bolingi biso totambola na sans garde du corps. Totambola na butu après que j'ai eu des menaces au téléphone. Nde ba policiers bazalaki na porte qui obéissaient à ces gens-là ont refusé d'ouvrir. On a fait je crois 20 à 30 minutes ya débat. Tango nga namoni que naza sans garde, naza na insécurité. Et puis nous étions les derniers sur le site. Les derniers. On fait quoi? On recourir à l'arrogance. En ce moment-là, ata yo, n'importe qui, akoluka à se défendre. Soki yo, o apprenait que ba agressé nga, to ba bomi nga, to eloko moko elinga, c'était obeti maboko. Donc, moyen de défense, ezalaki arrogance. Non, eza arrogance te. Ezalaki nini? Je vous dis que rappel. Je vous dis que ezalaki nini? Soki nalobaki yango, ezali relativement. Excuse-toi, ça passe. Attendez. Retirez ka ba propos to évoluer na biso. L'homme est appelé à évoluer, maître. Yo oza provocateur. Donc, on rappelait bango. Bato bazalaki choqué, hein, maître, ça je vous dis, hein. Maintenant que j'ai compris qu'ozalaki na impossibilité, Non. ozalaki séquestré, je comprends, mais ba propos yaki choquant. Omoni, Pourquoi retirer yango? Attendez, mon frère Israël. Oyebi le pardon, oyebi excuse. Ezali vie ya ba chrétien. Moi je suis chrétien, oyebi yango. Et je le sais, et je sers Dieu. Oyebi yango. Toute personne mise dans les circonstances dans lesquelles j'étais, 110 kilomètres yo moko, batu ba encercler yo, ba bobima, osala nini? Donc vous vous croyez que soki moto azali un ministre, un ambassadeur, un CP, o se retrouver na circonstance wana, osala nini? On devait absolument chercher un moyen pour sortir de là d'abord. Oyebi bato bafungoli la porte, c'est la garde républicaine. Garde républicaine a s'imposa, afunga bino, il faut donc bango babima. Il faut bango babima. Donc naboyi koloba makambo mosusu na détail parce que les enquêtes sont en cours. Et puis nakoyebisa yo Israël, bato balingi ke chantier wana ekende liboso. Est-ce que vous savez que bato oyo ba empêcher biso tobima, oyo bakanga biso na kati, Banque mondiale atindi ba expert na ye, bato wana babo bakota. Groupe mosusu ya ba indien, ba financier bakei kuna, bato wana baboyi bakota. Bato yango banani? Enquête ezali ko identifier ba. Donc jusqu'à présent nanu boyebi te bato yango, mais bavandaka place wana ndenge nini bato? Nayebi na ngai te. Yango wana nde bazomona. Nalobi boye, même soki ozalaki na impossibilité, oko expliquer biso na contexte nini yo okotisaki makambo que j'ai fait 10 ans aux côtés du Tshisekedi. Non, là na koloba yango awa te parce que nakosortir na obligation ya réserve. Ah, kuna nde olobaki, awa nde oboyi. Mais non, yo Mais kuna olobaki yango déjà, bapropos na yo ezali yango. Nasengi yo po to résoudre, s'excuser kaka, retire maloba na yo, esili, ça va résoudre la question. Donc omoni oza provocateur, mais ayebi yo. Donc toute personne mise dans ces circonstances là, omoni eloko oyo, bato bazalaki na mission, ils connaissent la version des faits, ils connaissent ça. Mais le public n'est pas informé. Oui, justement. Yo soza victime ya attaque ya public. Éclairer l'opinion. C'est pourquoi omoni ngai nalobaki te. Nazwaki temps parce que fait d'abord que je fasse rapport na direction. Obenga mikolo ebele na bibo. Il faut quand même nakende pour rétablir tout simplement la vérité. Mais la vérité, elle est là. Explique la dans quel contexte vous avez évoqué votre expérience. J'ai fait 10 ans aux côtés de Tien Tshisekedi. Et au même si on est en danger, makambo ozoloba ezo intervenir na place nini? Na question na akoloba no boye, ntango enquête ekosalama esili, okoyoka yango. Ah, parce que soki nalobi yango, nakobima na réserve. Merci. Ya obligation. Merci. En tant qu'homme d'État. Donc lokolo oyebi boye, boevitaka sikoyo koposer ou de dire certaines choses. Je conclus. Ozala na impossibilité ya koexpliquer yango. Moi je comprends kozalaki na place ya liwa, ofrôler la mort, ça je comprends. Yo ozoloba yango mpo ovandi wana Kisasa, mais okokende na site wana. Et puis nakoyebisa yo boye, omoni événement ya Kamwina Nsapu esalema na esika wana, na contraire wana. Donc moi je vais en mission, on me menace, baséquestre biso na site oyo. D'après les textes, je suis le rapporteur, ezali awa te, je suis le rapporteur ya comité oyo ezali kopilote centrale wana. Baséquestre yo, obima te, osala nini? Très bien. Yo ndenge Israel oza wana, ata naloba, otambolaka na Auschwitz, ozoki kotambola na Auschwitz, bato babimeli yo, bakangi yo, bamenace yo, yo koloba lokola naza Israel Mutombo, nalekaka na émission, ovandi kaka. Nga na kolimwa na ngai, il faut ponelo nga na wana eza défense na yo. Nga na kolimwa, nalimwa. Mais nga lokola nalimwaka te, aosala boni? Soki bato wana bamoni nga. Donc c'est pour dire que soki basali ka erreur. C'est pour dire que tozwa makambo oyo au sérieux. Moi, de part c'est mon travail, je suis avocat, donc naza na obligation ya honneur, ya dignité. Donc bato oyo bazwi yango, basali yango, ce sont les gens qui veulent salir le cabinet du président. Donc na baraison oyo. Quand est-ce que Katende sera opérationnel? Katende, mpona esalema, na note na biso ya liboso ya 2019, tolobaki boye: il faut d'abord audit financier mpe technique esalema. Ezosalama déjà. Soki esalami, sikoyo il faut tonégocier na groupe ya kala, groupe oyo tobengi Angélique. Tonégocier na ye donc de telle sorte que financement mosusu ekota, batravaux ekende, mais une partie ya matériel eza lokola olobi na basite mosusu. Mais na makambo etali transit, il faut la personne oyo abengisaki machine wana, ye nde alobaki machine wana eya. Ezali groupe wana Angélique. Donc motu moko akokende kuna na ba entrepôt, labi ale bimisa machine te. Loi elobi ndenge wana, il faut mutu wana nde aya. Donc bandeko oyo donc balandi biso, eza éclairage. Mais en tout cas nous donc et nous sommes pas là pour répondre du tic au tac. Mensonge eza kolobama. Ce qui nous intéresse, c'est Katende. Moi, ça, c'était une parenthèse par rapport à ba menace. Non, Katende, bato bazozela courant. Katende, nalobi na yo ke ya tout un comité de pilotage. Superviseur ya makambo ya Katende ezali ministre ya affaires ya ressources hydrauliques na électricité. Omonaki donc premier ministre atindaki équipe na Lubumbashi, bakei kotala entrepôt place wa machine mosusu ezali. Mais machine wana ezali machine ya batravaux ya génie civil, mais travaux ya barrage mpenza eutaka ndenge nini? Soki génie civil esili, omoni machine wana, bagroupe wana, bacanal wana eza na magasin moko te ezalaka oki osombi yango, bafabrikaka yango. Il faut d'abord travail ya génie civil nyonso esili, sikoyo babandi kofabriquer machine wana selon bamesure, badimension oyo ekozala kuna. Donc eza na bato baza koloba makambo sur ça, ils ne connaissent pas ndenge nini makambo esalema. Donc il faut d'abord misala ya génie civil esila, nde sikoyo baingénieur oyo basali électricité, donc bamécanicien oyo basalaka bagroupe wana, donc bamoteur wana, batransformateur wana, baturbine wana, baye bacalibrer yango, bafabrikaka yango. Donc ozomona, c'est ça la réalité sur le site. Très bien. Alors on va revenir. Boza ebele, bozolanda biso na tongo ya lelo. TV eza radio te, c'est ça. Bosolo yango yo. Loba na nga vérité en face. Nga pe na biso makambo. Vous avez compris. Est-ce que so vous se retrouvez dans contexte oyo Maître Michel Eboma, conseiller principal à chef de l'État ya Kinango? Olinga ko limwa lokola sango, to yo po olinga ko loba kosala 20 ans na UDPS. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Mais vous avez compris qu'il a été pris en sandwich. Il était entre la vie et la mort. Seule arme à utiliser ezalaki a rappeler bato wana ke aza moto ya ndako, abeta 20 ans. Bien qu'aza tenu na devoir ya réserve, il ne sait pas aller trop loin. Jean-Marc Kabunda Kabund, mboka oyo ekufa to ekufa te? Kabund, mboka ekufa to ekufa te? Bomoni incident oyo esalami na ndako ya Jean-Marc Kabund. Tozocompatir na malheur oyo ekomeli ye. On ne peut pas admettre ça, surtout que mama bazalaki na bana, libota ezali sacré, bayibaki mbongo te pour que bakotela bango. Mais tout a commencé avec cette histoire que vous suivez maintenant. Bomoni yango na baréseaux sociaux, likambo ya troisième bande. Makambo bozomona wana, policier azali kobotola JR munduki, eza makambo ewuti na conflit, ewuti na troisième bande. Embouteillage ezali, un conseiller se donne le luxe ya kokamata sens contraire ou troisième bande pour que akende place azokende. Généralement bato bazobuka mobeko ya troisième bande wana eza kaka baconseiller, baministre, bagénéraux, bref, des autorités. Alors ba 207 elandaka bango na nsima, bayasi elandi bango. Finalement, c'est le désordre qui est installé, un désordre qui s'installe du jour au jour, au vu au su de tout le monde. Makambo oyo nazoloba eza vérifiable parce que na condamné yango à plusieurs fois avec des images. La plupart ya bato bazwaka sens contraire oyo wana. Boza na rond point Huileries par exemple, bozomona wana, TV eza radio te, bajeep wana bozomona eye na sens contraire, bajeep oyo bozomona wana eye na sens contraire. Policier atelemi liboso, aza koyebisa bango bazonga nsima mpe baboki kozonga nsima. Ngai moko naza, eza te moto abeteli ngai lisolo, ngai moko sur place. Mpo na nini? Aza na mwa tumwa policier na ye na kati, balandani, basali babiloko na bango, bamisusu batiaka mpe na bagyrophare kaka wa wa wa, balingi bakende sens contraire. Mboka yango bato bazovivre lokola bato ya maboma, bato lokola banyama, on ne comprend rien. Même si vous êtes conseiller du chef de l'État ou vous êtes général ou vous êtes encore une autorité, je ne sais pas, ministre, président, je ne sais pas, pas président de la République, parce que président de la République aza na bacontexte moko spécial oyo akoki kozwa même pour sa sécurité bande à sens contraire. Akoki kozwa ndenge namonaki une fois tozalaki na embouteillage, le chef de l'État akamataki sens contraire pour sa sécurité. Je ne peux pas émettre un avis, ça, c'est tout à fait normal. Mais tous les gens ici, des conseillers, des généraux, des ministres, bamosusu bazokende kotala makango na bango, le mosusu amelaki mwa café na ye, ezotravaille na nzoto, azokima mbango lokola moto azokende urgence ya mosala. Mais c'est faux, c'est faux. Des fois eza kaka na bapondu na kati, bakuti kozwa na Kinkole, mais batie gyrophare wa wa wa, eleka sens contraire. Il y a même des ambulances eza na motu mpe te na kati, tomona yango na Kinshasa et c'est grave. Tout a commencé par là. Conseiller azwi sens contraire. Donc soki troisième bande ezalaki te, tolingaki tokóma na likambo oyo te. Likambo ya non respect ya code la route. Cause embouteillage na Kinshasa, généralement 50% eza non respect ya code la route. Hormis makambo toko évoquer, état ya banzela, manque ya banzela, ça c'est autre chose, mais d'abord respect ya kokumba ezali te. Moto azwi troisième bande. Policier bakiti, bapolicier ya Jean-Marc Kabund. Jean-Marc Kabund à l'époque azalaki na bagarde présidentielle. Bandeko ebele bazalaki na bagarde présidentielle, mais après mokonzi ya mboka instruire bato ebele, babotoli bango bagarde présidentielle, ce qui est logique, parce que garde présidentielle azali kaka mpo na mokonzi ya mboka, mwasi na ye na bana na ye, mpo na famille restreinte. Eza te mpo na baconseiller, eza te mpo na yo te tata mwasi ya président de la République. C'est faux, baza mpo na bango te, eza nanu mpo na famille na ye restreinte. Na oyo ekomi yo te moto moko basokolaka na président kala, bapesi ye garde. Oyo te mwana classe ya baprésident kala, tout ça, mikolo awuti koya, bapesi ye garde. Ça c'est n'importe quoi. Mais babandaki korétablir déjà makambo wana. Garde présidentielle batindaka ye na détachement epai ya Libanais te, epai ya Chinois te. Bateyaka makambo na parade, tokoloba ngo te na TV, ezopesa biso soni. Mais parce que bozo violer, nous devons vous interpeller. C'est une honte. Bon, toloba, admettons que troisième bande esalami, de quel droit la police ya IPHP bakoki kozwa pouvoir? Sur ordre ya nani bakiti na mutuka bazalaki nango, jeep ya basoda, baye kobotola JR munduki? Baza kobotola, epesa munduki wana, babotoli ye munduki. Ndenge toyebeli basoda na biso, soki erreur ezalaki ke balle ezalaki na chambre, ou bien soda wana azalaki mpe na kanda, azalaki na maîtrise te, tolingaki tolokota bibembe combien? Carnage elingaki kosala place wana. Tout a commencé par là. Babotoli JR munduki. Bakoki kobotola JR munduki kaka soki bakuti ye en danger, dans le sens ke akozala munduki, alingi aboma bato, ou bien azoconstitue menace mpona bato, alangwaki to makambo ebele. La police akoki kobotola munduki mpona komaîtrise ye mpe baconduire ye à qui de droit, c'est-à-dire hiérarchie na ye, mpo basanctionne ye. Mais pour na cas d'espèce, bozwi garde présidentielle, moto azobatela mokonzi na mama mokonzi, mama Denise na bana, bokamati bango. Tala nde oyo eza, bozoniata nde chef de l'État oyo, bozoniata nde garde républicain, bozoniata nde chef de, mpo baza bagarde ya mokonzi. Borécupere bango, bokela ye kuna, bozoniata ye na kati ya jeep. Mais bagarde républicain mpe bokoki kose venger bino moko te. Mes frères, vous ne pouvez pas vous venger, la justice est là. Makambo basali bino, c'était de l'humiliation, tout le monde a vu, mais il fallait respecter la procédure. Bapolicier oyo bazali pa Jean-Marc Kabund bayebani, bauti na IPHP ya général Dolo Chinyamawa, bazali détaché officiellement avec des documents. Il fallait plutôt faire une plainte ou un rapport pour que bainterpeller bango. Mais ce que vous avez fait, bokei na résidence ya Jean-Marc Kabund, bokoki kosala vengeance, bokuti bapolicier, au lieu bosuka na libanda, mais vous êtes entré jusque dedans, na kati ya ndako. Vengeance yango ezalaki ya koluka Jean-Marc Kabund to ezalaki vengeance ya korépondre par rapport ya bakuo bapolicier babetaki wana na ndako ya Jean-Marc Kabund? Bakoti ntina kati, basakage ndako. J'imagine soki bakutaki Jean-Marc Kabund, balingaki basala ye nini? On allait tirer sur lui, je ne sais pas qu'est-ce qui allait arriver, je ne sais pas quelle était l'intention ya kokota ntina ndako ya Jean-Marc Kabund. L'intention était nini? C'était quoi l'intention, la motivation? Qu'est-ce qui était caché derrière la démarche ya kokota ntina kati ya ndako, kotraumatiser mama, kotraumatiser na bana? Pourquoi les choses se sont déroulées de la sorte? Soki boyelaki vengeance, bosuka kaka na moto oyo batakaki bino. Ce sont des policiers, c'est grave. Boza na ndako, basakage ndako et en difficulté, bana traumatisé, mwasi traumatisé, bato bazolela, boyokotela bango ntina ndako wana. Ezalaki bagarde républicaine. Nayoki motu moko azoloba, alobi babangi te, bazwi na foto Etienne Tshisekedi. Soda aza na makambo Etienne Tshisekedi te. Soda aye makambo Etienne Tshisekedi, ayebi yango te. Mais nous condamnons l'acte qui s'est passé, ça pouvait pas se faire. Au moment où tozoloba, il y a quand même un ordre, il y a de l'ordre quand même, eza rétabli. Bapolicier oyo bazalaki komi na garde, baoyo bazalaki pa Jean-Marc Kabund, ils étaient pas efficaces pour empêcher. Bon, il faut comprendre que bandeko ya garde républicain bazalaka mpe suffisamment armé par rapport à police. Je ne sais pas bayaki na effectif à combien, mais na minute oyo basoda wana baza kosambisa bango, baza na auditorat. Qu'est-ce qu'on cherchait derrière Jean-Marc Kabund? On voulait le tuer? Je ne sais pas. Si on ne voulait pas le tuer, pourquoi bato bakotaki ntina ndako? La police. Par quel sentiment bokoki kokanga garde républicain en plein balabala, même soki baviolaki nzela? Mais c'est de cette manière qu'il fallait l'humilier, kokotisa ti na kati ya jeep, koniata ye. Je ne sais pas mboka ezokende ndenge nini. Nayebi te, nayebi te, nayebi te. Mboka ekufa to ekufa te? Vous allez répondre, maître, vous allez répondre. Oui. Mboka ekufa to ekufa te na makambo ya boye? Non, naloba mpo na makambo wana te, parce que eza bafait oyo personnellement nayebi te. Donc je ne peux pas koemettre baavis sur des faits que je ne maîtrise pas. Olobi ke enquête ebandi, non? Enquête ebandi. Ah, attendons issue ya enquête. Mais na terme ndenge naa koyoka bato bakoloba ndenge nini mokonzi alobi ke mboka ekufi, ekufa te, nalingi na rappeler bato boye: soit c'est la mauvaise foi ou la jalousie. Maréchal, c'est Mobutu, nous sommes en plein régime ya Zaïre, na Nsele, na discours na Nsele, alobi boye: eloko ebomi mboka Zaïre ezali bino Bazaïrois. Bilobaloba, bilobaloba na bino ebomi mboka Zaïrois. Aza kaka balobaki ye, balobaki ye, baloba terme wana. Donc Mobutu balobango en plein régime ya Zaïre. Mzee Kabila, Mzee Désiré, Laurent Désiré Kabila akangi bato ya régime ya Mobutu, Baramazani Baya, Babofasa Jema, Babati, Bajamboleka, Bakitima, tout ce monde là ayambi bango na salle. Otalaka yango mpo elekaka na écran. Alobi na Jamboleka boye, alobi: Jamboleka, yo ozalaki gouverneur ya Banque du Zaïre, nous sommes venus, nous avons trouvé la banque vide, vous avez détruit ce pays, donc nous avons trouvé le Congo détruit. Donc Mzee Kabila en 97 alobaki eloko wana. Ntango bango balobaki yango, ezali mabe te. Sikoyo le président actuel, donc mokonzi ya biso, alobi na contexte wana, alobi ke eloko ya koyiba eza te mpo mboka yango mpe esi ekufa. Mais c'est vrai, ye nde ayebi baindice oyo ezotalisaka le pays vit. Et puis ezali langage oyo un politicien azoloba, on appelle ça en français, ezali un langage imagé, ezali un langage figuré. Donc Mungulu Diaka alobaka boye, alobi ke donc mboka na biso eza likolo ya crique. Alobaka yango te? Est ce que le pays eza mutuka ezali na crique? Omonaki batiango na crique? Est ce que un pays bakotiango na crique? Ezali un langage ya moto azoloba na selon vision na ye. Sikoyo bato bayebi na bango makambo yango, donc ndenge esalemaka te, bazwi yango, bamoni ko ba mokonzi ya mboka alobi ekufi. Donc namoni motu moko alobi ke mboka ekufa te, mais eza na soin intensif. Wana ezali image oyo ye apesi. Mais soki mokonzi ya mboka alobi ke donc mboka yango mpe ezali ya kokufa, biso bato tozali na présidence, Israel, na mikolo ezoya, mpo totikaki un peu la communication, nalobi na yo. Ozoyebaki boeshuwaki nango? Non, nous qui sommes au cabinet, donc mosala na biso eza na média te. Mais lokola tomoni ke mwa temps esalami, todécouvrir makambo ebele ndenge ezali kosalema na mboka oyo. Soki na bandi oloba awa, donc makambo soki ondima te, effectivement le pays était détruit. Donc l'image que vous avez là ezalaki yango te, le pays était détruit. Est ce que oyebi ke bataxe mosusu, baredevance mosusu ya Congo ezofutama na mboka mosusu, entretenu par les hommes oyo bazalaki awa? Est ce que oyebi ke marché ya baentreprise, est ce que nyonso ezalaki entretenu par les gens qui étaient au pouvoir? Nakopesa yo exemple moko. Na régime oyo eleki, il fut un moment bapoliticien bakoti na makambo ya achat ya baproduit ya Régie des eaux. Bakei kosomba baproduit oyo na kati wana on appelle ça banani, actif, ba principe actif eza te. Bachimiste, ntango bazongo batie, babi mais oyo likambo nini? Baye kotala ke ezalaki makambo ya coop. Donc na régime oyo eleki, est ce que oyebi ke na mboka oyo l'argent ezobima na Banque centrale, donc individu akezwa yango? Or na banque centrale, il faut qu'il y ait un comptable public azwa yango. Donc makambo ezali mwa ebele. Est ce que oyebi ke na présidence, na régime oyo eleki, l'argent ebima deux fois ya kotonga babureau, etonga ata bureau moko te? Alors soki natalisi yo baindice wana. Soki natalisi yo makambo oyo esalami na Miba, esalami na Gecamine, esalami na circuit nyonso tout wana. Parce que maintenant nous sommes aux affaires. Sikoyo nous avons eu accès na ba secrets mosusu. Soki tobimisi yango awa, ata yo, ata moto azoloba wana bilobaloba, ako rejoindre le président de la République. Très bien. Alors, boza ebele, il y aura le journal. Nalakaki bino déjà, lelo nde tokotia enquête oyo tosalaki mpo na likambo ya pêche na Kinkole. Mokonzi ya mboka alobaki azwi fongola kolesa bato. Namoni ntina kobomba yango te, nabimisaka verite nyonso. Lelo verite nyonso ebima kaka. Oyo ekoya eya, verite ebima kaka oyo ekoya eya. Oyo alobaka te akufaka, oyo mpe alobi akufaki. Vaut mieux ebima kaka. Nazomona mpe eloko ya kobomba yango te, naza mpe congélateur te, ebima kaka. Ebima kaka. Après bosolo awa bozolanda enquête wana. Nazomona eloko ya kobomba eza te. Bolanda kaka enquête wana, totala ce que ça va donner. Bolanda kaka parce que nazomona heure moko pakola bato mafuta bon. Les journalistes n'a pas d'amis, komesana eza likama. Yo ozomona ke tomesani bon, tokotala kaka. Toza baninga, toza bandeko na ndimi, mais soki mabe eza sikoyo olingi nasala nini? Limbisa ngai, oza ndeko na ngai mais nazomona eloko ya kotia te, mabe ekoyebana kaka. Ozali conseiller ya mine, oza pe énergie. Oui. Nazozongela mpo na mine avant de terminer. Oui. Mais avant cela, on va prendre d'abord quelques éléments. On va prendre remise et reprise. Na minute oyo toloba premier ministre aza na Mama Yemo, ministre Sama Lukonde. Il doit être à Mama Yemo parce que azokende ko visiter. Nalobaki na bino ke Mama Yemo mikolo euti oleka misala eza kosalama kuna, esengelaki normalement bakanga mpo basala misala. Mais ils ont levé une autre stratégie en place ya kobongisaka ba pavillons jusqu'à ce que basilisa nyonso. Mais à quand est-ce bako construire ou à quand bako construire hôpital ya sika hormis Mama Yemo, ba construire pena hôpital ya sika ya monene. Nous attendons parce que na programme à 100 jours biloko ezalaki ebele prévu, mais malheureusement ce projet n'a pas été à la hauteur comme on attendait. Remise et reprise entre Ronsard Malonda et Toto Mabiku au secrétaire exécutif national de la CENI. On va prendre également l'insalubrité à Kinshasa. Un tas d'immondices ezo jongler avenue Flambeau, non loin ya Bralima na commune ya Barumbu. Alors on suit seulement ces deux éléments. Toza kozonga tokota siko makambo ya mine, moi dossier Kahama, moi quelques minutes seulement, on va terminer. Quand on va terminer, il y aura le journal. Après le journal, enquête ebandi. Donc soki bolandi journal, après journal, tant que journal ezosi là, enquête wana ebandi, fongola litoi oyo ekoya eya, okoyebisa nga na téléphone, naza na makambo mosusu ya kozela te. En image, on se retrouve après. Le secrétaire exécutif national sortant, Ronsard Malonda Ngimbi, a cédé son fauteuil à son successeur, Toto Mabiku Totokani. Cette cérémonie a connu la participation de plusieurs autorités, notamment le président de la centrale électorale, Denis Kadima Kazadi, le vice-président Bienvenu Ilanga Lembo, le secrétaire exécutif national adjoint sortant, ainsi que la nouvelle secrétaire exécutive nationale Marie-Josée Kapinga Bondo. Ronsard Malonda Ngimbi et Toto Mabiku ont procédé à la signature du procès verbal et ont sanctionné la cérémonie. Dans son mot de circonstance, Denis Kadima a placé de mots justes pour remercier Ronsard pour ses qualités professionnelles avant de souhaiter la bienvenue dans l'équipe du nouveau secrétaire exécutif national Toto Mabiku. La gestion des immondices dans la ville-province de Kinshasa pose un sérieux problème. La salubrité est devenue une denrée quotidienne de population dans certaines municipalités, dans ces mégapoles de la capitale. Chaque jour qui passe, les Kinois se voient exposés à des tas de montagnes d'immondices. Le cas le plus illustratif se trouve sur l'avenue Flambeau, vers le pont de la brasserie Bralima, où une station des immondices déborde jusqu'à rétrécir la voie publique. Une situation qui n'a pas laissé indifférents les passants. Toya boye ba embouteillage solo, otema na embouteillage tokokoka te, donc faut bilamba totanga boye. Faut balukaki babongisa biso nzela oyo bien te fort. Toyebi te soki tokokipa wapi. Bakonzi ya mboka baza to baza te, toyeba te. Ba maladi toyobela ezalaka mpona bafulu oyo, balonga biso bafulu oyo mpo tozala bien. Tozo regretter genre ya ba kambi na biso oyo bazo gerer ville province ya Kinshasa na kati ya nzela munene boye net na flambeau poubelle eza boye vraiment tozo deplorer yango eza malamu ata moke. Certaines personnes intéressées pointent du doigt accusateur une ONG reconnue sous le nom de Malaika qui serait à la base de cette situation car responsabilisée à épurer les égouts et ratisser les immondices. Mais sikoyo service moko ya kombo na yango Malaika esalaka ekomisaka ba nini ba mama na ba papa na pokwa na ba 21 heures okuta kaka soki circulation ekati ba mère wana babandi okoma na ba prince lokola ba kabamba ba chasse tout ya verte oyo bona wana na ya noir ezalaka bango. Baya kobwaka awa na 23 heures, okomona ba tour ya ba moto ezoya awa. Odeur nauséabonde, récipient impropre stagnant dans cette rivière, près de ce pont, sont là les spectacles auxquels assiste la population de ce coin de la capitale qui sollicite l'implication de l'autorité urbaine de bien vouloir pallier cette situation. Très bien, allez. On va terminer, Boza sur Facebook, Racine Principale, merci. Bonne année à toi, Racine Principale. J'ai vu le message, la vidéo, mais il faut vidéo na biso moko. Je ne peux pas mettre cette vidéo ici, c'est une autre rédaction. Et surtout que ça, la biloko mosusu, on a apprécié. Donc, si la famille tient à ce que va communiquer, on peut nous contacter par rapport à la vidéo que vous avez envoyée. Nous allons faire ce travail. Merci à la Racine Principale pour l'implication na yo na réussite ya émission. Merci beaucoup. Bonne année à toi, longévité, prospérité. Alors, Maître Ebouma Michel, on va terminer. Oui. Naotangela yo quelques messages ya batéléspectateurs mpona makambo etali mine. Ngami nasali yango te, bango nde batuni. Yo répondre kaka na baquestion na bango. Il y a une autre circulaire ya ministère ya mine oyo ezo interdire présence des engins lourds ainsi que des étrangers dans les sites miniers, bien sûr. Quelle est l'attitude ya présidence, vu que l'artisanat minier est un secteur clé à développement à ce jour na Lualaba? Oui, je crois que tant alobi une note circulaire ya ministre, non, je crois que la ministre aye korappeler loi. Loi elobi boye: soki olingi kosala mine au Congo, eza na ndenge mibale, soit de manière artisanale, donc oza na pau, oza na nzete, oza kotimola, ça c'est de manière artisanale, esalemi kaka pour les nationaux, tandis que soki oza étranger, okosala kaka exploitation ya mine de manière industrielle. Donc soki na site moko artisanal, engin lourd ekoti, baétranger bakoti, bazali kovioler loi. Soki oconstater eloko wana, oke mbangu na division ya mine, oinformer bango. Bongo inspection ya mine ezali, donc mécanisme ezali, donc bato ya ministère ya mine, donc bakokita kuna mpe bakosala ke makambo ezonga na loi. Mais ce n'est pas la présidence donc qui va le faire. Omoni sikoyo awa, donc le peuple atuni nani? On vise le président parce que c'est le président qui répond, akorépondre devant la nation. Donc eza normal que baservice na ye bazala na droit de regard sur activité nyonso ezali ekosalama. Voilà la réponse. Depuis chef de l'État aleki na Kolwezi, président de la République a insistaki sur le partage égal ya baressources minières na mboka. Tokomi nango wapi sikoyo? Donc bacommission eza ebele, bacommission ezali ebele oyo ezali kosangisa le gouvernement, présidence mpe baentreprise wana. Bacommission vraiment ezali ebele, mais il faut dire que soki une commission ebandi mosala lelo, akopesa réponse na 2 jours te, na 3 jours te, esalaka un mois, 2 mois, 3 mois, po il faut kozwa baélément, de peur que totombe na arbitraire. Bacommission ezali donc. Très bien. Là on va Alors, je vais vous prendre un cas pour terminer. Près de 20 000 personnes, ça c'est une enquête biso bato tosalaki, eza enquête moko tokendaki na Kawama. Oyebi ngai na bitambola tambola na ngai oyo natambolaka mingi, nazalaki na Kawama. Kawama eza toujours na Lualaba. Plus de 20 000 creuseurs bazotravaille na compte ya Comacat, ezali coopérative na Shabara na Kawama wana. Entreprise wana oyo ya Mumi bazo accuser les autorités de la République, bien sûr, bazozala de mèche avec certaines entreprises de la place mpona kodéguerpir plus de 20 000 personnes bazotravailler place wana. Est-ce que vous êtes au courant? Si vous n'êtes pas au courant, il faut vous informer. Si vous êtes au courant, qu'est-ce que la présidence prévoit mpona baproblème ya modèle wana oyo ezopersister? Bazolinga badéloger bandeko bazosala exploitation artisanal, artisanale na maetali bamine, bozobatela bango na ndenge? En même temps, baimage wana ezoleka, bato bazotala yango, yo mpo ozoexpliquer. D'abord nakoloba boye, nakobanda na loi. Soki loi apesi mutu mikanda mpona aexploiter de manière artisanale, périmètre oyo azali koexploiter na mokanda oyo ye aza nango, badélimiter yango, eza ye nde moto aza koexploiter. Dona bato baza na kati la coopérative wana aza na espace na ye. Sikoyo entreprise minière. Okoki te koya kozwa espace oyo la cooperative eza dejà. Donc soki esalami ndenge wana ekoki kozala violation ya loi. Mais le cas oyo specifique, nayebi ke nazwaki ba cas ya boye na cabinet, mais je ne sais pas si il s'agit vraiment de ce cas. Donc, Alors, donnez-moi d'abord le son. Donnez-moi je le ne son. peux pas ko Donnez-moi le son, avancer monsieur boye. Précieux Mouyoko. Donnez-moi le son. Nous allons informer les conseillers en même temps. Donnez le son. Allez. Les conflits entre les entreprises minières et les exploitants artisanaux sont en permanence depuis près de 20 ans dans la province du Lualaba. En effet, les entreprises minières les accusent d'envahir leurs gisements et d'y exploiter illégalement. C'est le cas de le dire pour la mine de Chabara située à 50 kilomètres de la ville de Kolwezi et encadrée par la coopérative minière artisanale du Katanga. Ici, près de 20 000 creuseurs font face à la menace de déguerpissement par l'entreprise minière Mutanda Mining. Face à ces géants suisses Glencore, les creuseurs ne savent pas à quel saint se vouer et se remettent aux autorités pour une solution adéquate qui va leur permettre de ne pas aller au chômage. C'est dans ce cadre que la rédaction de Bosolo Télévision a dépêché le lundi 8 novembre une équipe pour enquêter et s'enquérir des réalités sur terrain. Monsieur Kawama, chef du village, et les tout premiers habitants de ces sites expliquent. Kawama, c'est-à-dire ni proverbe ya kusema patakuwaka pazuri. Très bien. Njo ile parce que wakati tulifika Kawama veut dire cet endroit deviendra meilleur. Je suis le premier arrivé ici en 1978. Il n'y avait personne, même pas Bazano qui exploitait. Il n'y avait que des animaux. Cet espace appartient à Mutanda. Il y avait des creuseurs qui exploitaient de l'or et on a découvert plus tard qu'il y avait encore du cobalt et on a commencé à exploiter du cobalt. Balianzaka na or. Sasa or tunatimba kidogo, kunakuwa bantu wengine wanasema hapana, inafai tufanye cobalt. Plusieurs creuseurs interrogés sur les sites disent ne pas être prêts à abandonner l'exploitation artisanale dans ce site. Omoni carrière oyo nde esali net ekitisi bato ya chômage. Kasi nazoyoka Mutanda azomenacer biso mikolo nyonso mpo abotola carrière oyo. Tokokende wapi? Soki président de la République alingi asilisa chômage, taux de chômage, akengela nani creusage artisanal. Tozala kocreuser na liberté. Mutanda aza usine mais akozwa biso nyonso en charge te. Ndenge biso toza awa, kaka carrière oyo nde ezofutela bana kilasi, nde ezolisa biso, mabala ya bato ezokufa te mpona carrière oyo. Mais soki président asaliki ye biso tolonga na carrière mpona Mutanda, mabala ya bato ekokufa, rébellion ekozala. C'est sous les ovations de la foule que l'équipe d'Israël Mutombo a quitté le site, car ils espèrent de lui qu'il va porter haut leurs plaintes et réclamations. Maître, Oui, vous avez suivi. Mais na tango oyoki omoni bien que nous sommes en présence d'un conflit. C'est Mutanda Mining alobi kaza na titre na ye. Ba artisanaux pe balobi bazali na titre na bango. D'abord sikoyo, d'abord il faut na ministère ya mine, division ya mine et puis le cadastre minier. Nde il faut que ba régler yango. Na cadastre minier faut atala na site wana nani azali na mukanda. Droit minier ezali écrit. Soki oyo aza na mukanda, on va dire que site eza yo. Donc likambo kutu ya kokenda ngo mosika eza te. Soki dans les deux parties ils ont des titres, le cadastre minier ye moto azo gérer yango, akoyeba ke espace oyo moto aza na mukanda ezali eza motu tel. Mais oyoki biloko ebele oyo bandeko basalaka même na ba compagnie minière oyo, oyoki bato nde bazoréclamer même les conditions salariales eza malamu te. Quand je dis que le chef a parlé des intérêts, nga nakendaki na Isiro. Soki otali na Isiro ndenge bato baza kovivre, pas d'eau, pas d'électricité, alors que Kibali Gold azali place wana, nous ne sentons pas son apport. Récemment, il y a eu des échauffourées entre les deux parties, bato bakufa kutu. Tout ça, quel est le mécanisme que vous êtes en train de mettre sur pied quand même pour Omoni aider le chef Israël, dans ce sens? Omoni Israël, eloko nakoki ko reconnaître moke, communication na biso eza penza suffisante te. Ça, on doit le reconnaître. Mais nako informer yo ke mpona makambo ya Kibali Gold na Okimo, une commission ezali mpe makambo wana ebandi na présidence. Moi qui vous parle, na dirigea déjà yango, je connais un peu dans likambo ndenge ezali. Mais par obligation de réserve, pendant que makambo ezali kosalema, baéchange ya kosalama, nakoki te koya na bandi oloba yango. Mais ce problème là est pris à bras le corps et le président a s'impliquaki personnellement. Donc de telle sorte que makambo wana to appliquer code minier. Bato baza esika oyo moto aye ko exploiter, baza na ba avantage oyo code minier epesi bango na règlement minier. To appliquer yango. Donc makambo wana ezali kosalema. Très bien. Nous sommes pris en arrivés à la charge. fin. Peut-être un dernier mot pour la émission. Non, likambo nalingi naloba boye, na Congo, na mboka na biso, to privilégier amour na vérité. Oyebi esika bato bazali, soki amour eza te, soki vérité eza te, bokosala eloko moko te. Bafundaka mutu na likambo te soki oza na preuve te. Na droit balobi boye, actori incumbit probatio. Kofunda conseiller te soki oza na preuve te. Moi qui vous parle, mon frère, olobaki na alo na misu te, nga pe nalobi na yo, regarde-moi. Moi qui vous parle, naza conseiller principal na mine et énergie. Naza versé na dossier moko te ya mine. Et puis nakoyebisa yo boye, nga nde naza boye, carré minier ata moko te naza nango. À part famille à chef de l'État? Naza, non, Na n'accusez tourni. pas les gens. Je te pose la question. Moi, je Eh, mais n'affirme nako répondre pas. à yo, nako répondre à yo. De 1, loi moko te epekisi un membre ya famille ya président, ya premier ministre, ya président ya assemblée asala ba affaire. Eza te. Soki un membre ya famille ya président, ya premier ministre asali affaire, où est le problème? Mabe eza soki azali ko violer loi. Président alobaki boye. Alobi na ba magistrat, na parquet. Alobi mutu moko ta ye pa na bino na kombo na ngai. Soki un membre ya président, ya famille ya président, ya premier ministre asali infraction, donc bakokanga ye. Très Je bien. vous le dis. Très bien. Bakokanga ye. Mais na suki na koloba boye, batika ko charger bato soki oza na preuve te. Nous nous voyons. Ezalaka deux fois ovandi na bureau po dans na bureau na ngai écran pe ezali. Nalandaka pe yo. Okomona moto ali ko accuser conseiller principal, un conseiller na makambo oyo preuve eza te. Et puis na osusa na koloba boye. Omoni na mosala ya conseiller principal, un conseiller aza na occasion te a détourner 100 000, 200 000 ou plus. Soki moto aza na ba élément contraire, asengi ye débat, a démontrer na ngai comment un conseiller principal akoki ko détourner 200 000, 100 000, 300 000 $, alakisanga, parce que na mosala na ye azali na bon de caisse te, aza na ligne de crédit te, projet agéraka yango te, akozwa mbongo yango wapi? Ça, ce sont des choses que les gens racontent. Et puis nakosukisa, Israël, parce que naleka na émission na yo, ça fait des années, bato ba langage wango olobake tolanda baconseiller to agressé bango, eza langage moko on doit kotaire yango. Mpo na nini? Ezali appel à la violence. Bafundaka mutu sans preuve te. Soki ofundi mutu sans preuve, olobi na mutu sans preuve, ezali infraction oyo tobengi diffamation, atteinte à l'honneur. Donc nde nazoyoka le CPTL, CP Boma alie mbongo, asali boye, bokanga ye. Non, soki ezali la mauvaise foi te, ezali la haine ou bien ezali la jalousie. Très bien. Fonction ya l'État ezalaka na temps. Omoni ngai nde naza boye na bureau na ngai, siège oyo navandaka eza ya CPO, na remplaça ba table, mais siège wana ezalaka ya ye. Très Donc nakolongwa. Merci. Donc, Maître Michel Eboma, conseiller principal du chef de l'État. Mais napesi mpe conseil na nos amis de la presse. Ça, nous devons vous le dire en face. Bopesaka information te soki bovérifie te. Tokoyebisa bango. Na yo mpe napesi mpe na yo mpe. Oyebisa ngai information nini napesi na vérité? Non, un conseil bazwaka kaka. Mais un conseil nazwi yango na nkombo ya baninga. Voilà. Yango nabi nakokomisela bango. C'est ça. Po mbodi nga nabetaka mbodi, baboyaka te. So nakoti yo mbodi, eza ya solo, mbodi elataka te. Très bien, merci beaucoup, maître Michel Eboma. Aleka kala, ce qu'il a dit vrai. Bon, omoni, nalingaki nafungola téléphone, mais ntango natali ke ye so akomi na difficulté, arapelaka bato ke asala 10 ans pembe na Félix, pembe na Etienne Tshisekedi. Poso nafungoli telefone, tobeti ye mboli kaka nga lokwa azalaka mpe na mwa likukuma, nga nasala 10 ans. Alors nga naboyi na okota na bakonge ya 100 mètre, natikeli ye conseiller motu na nga nalingi ye mpe mingi. Mais na bando ya soki occasion ezali, tokobando ya nakotya débat boye, yo biso débat na Shadari, bosali mpe débat na Devos kitoko. Soki bandeko, soki la direction ya cabinet epesi autorisé, nakoya. Ya pas, mais bocommuniquer, yo moko olobi wana mpo ma communication mwa. Nalobi te ke toza na. Na problème. Donc makambo nga te. Nalobi que nous reconnaissons que la communication n'est pas suffisante. Merci beaucoup. Omoni eloko nyonso. Merci. Perfection ezali ya monde oyo te. Oza un chrétien. Merci. Otangaka Bible. Alors, on a fini pour ce matin. Merci à l'équipe technique qui a travaillé. Précieux Mouyoko, mon premier fils, merci. Alors, on va prendre le journal. Journal eza toujours Yaya Moutazo, ça toujours Yaya. Yaya, Yaya Esther Yamoume. Yaya Esther Yamoume. Donc, soko yoka sango atiki kiti muta ko remplacer comme na ye Esther Yamoume. Ya Esther. Mais lelo coordination ya journal yango chef d'édition eza Audrey Bozene. Alati bilamba lokola papa. Bon choix eza te. On va suivre ça juste après le journal. Vous allez suivre le reportage. N'oubliez pas, il y a une enquête que je vous avais promis et cette enquête est disponible juste après le journal. Bolongwa te, bolanda journal après journal, boyoka sikoyo enquête TVza Radio te. D'ici là, portez-vous bien. Je vous retrouve à 16h pour un autre numéro. D'ici là, bonne année encore une fois. Allez, bye bye, à très bientôt. UBC, Université belgo-congolaise, a déjà ouvert ses portes à Kinshasa. Du nouveau maintenant, à côté des facultés déjà organisées. Sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, droit. L'UBC inaugure dès à présent une autre grande faculté, la faculté de santé publique. L'UBC est propriétaire des infrastructures qui permettent de maîtriser les outils et techniques de l'avenir. Une ferme agro-industrielle, une télévision moderne, une bibliothèque bien fournie, une salle d'informatique bien équipée, un cabinet d'assistance juridique, un hôpital performant avec un laboratoire d'analyse médicale. Tout cela pour faire de vous des cadres émergents. Avec ses professeurs visiteurs et maîtres des conférences, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats et assure le suivi du cursus du troisième cycle à l'étranger. Inscription, rue Louosi numéro 11 à 13 à Kasavubu. Téléphone 00243 81 60 00 634 00243 90 61 61 088. UBC, une œuvre signée ambassadeur Mathieu Mobindi. Une occasion à ne pas rater. IFOD, la société de microfinance de la Cinco, vous offre le taux le plus préférentiel du marché jusqu'à 10% d'intérêt lent pour tous vos dépôts à terme. Vous avez également la possibilité d'obtenir les intérêts échus mensuellement selon le volume de vos dépôts, en dollars et en francs congolais. Avec IFOD, faites vos dépôts à terme, bénéficiez du taux préférentiel et réalisez des grands projets. Offre disponible dans toutes les agences et points de service IFOD. IFOD, au service de tous. Frère, parle-moi un peu l'histoire là de devenir propriétaire avec 300 $ seulement en Kinshasa. C'est Papa. quoi l'histoire? C'est pas facile, ce n'est pas de micmac, ce n'est pas de la rigolade, c'est vrai. C'est des jeunes entrepreneurs, ils habitent ici. Moi, j'ai tenté, je suis aujourd'hui propriétaire, je paye 300 $. Je dis bien 300 $ par mois. Il va te faire les calculs. Les calculs. Tu vas payer pendant un certain moment après la maison. La maison est construite en 9 mois seulement. Mais toi, tu payes 300, 300, 300 chaque mois à Kinshasa. Tu as une maison de 100 mètres carrés. Pendant combien d'années? Payer 300 $, 300 $. Bon, toi Jusqu'à tu es ce mon que frère. Toi tu es mon frère. Je ne vais pas te cacher la vérité. Oui, frérot. Je vais te donner tous les coordonnées. En tout cas, je Tu vais vas bien. entrer en contact avec l'équipe. Mais je te dis, aujourd'hui, mes chers amis, c'est plus facile. Devenez propriétaire à Kinshasa Maman, la avec maman est propriétaire. 300 $ seulement. Tu payes chaque mois une très belle maison avec 3 chambres, 2 salles de bain. Je Maman, vous dis, j'ai trouvé une laisse solution, tomber. maman. C'est bon. C'est Maman. fini.